kolobana biso ete tozali bana. Est-ce que mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango eza epa na bino biso soki tokoluka nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki te fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te ebandi deja monde ini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement. Différents programmes comme l'émission Plateau des Pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, vous sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, et de ses conseillers directs, les informations, les émissions et les cultes en direct. À tout moment, restez connectés à la Presque officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Officielle, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous. Tosimba mosala. Est-ce que mosala ya pamba ezalaka mokili mobimba bayoki bazaki koloba même eloba mana 21 eza epa na bino bino nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki bayoka yango alobaka be balobaka te ebandi deja monde fo balanda bayoka. bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des Pèlerins, l'émission Opinion YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba au direct, les informations de l'église, les émissions de Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à Nkamba officiel, votre chaîne de proximité désormais en live. La voix qui vous accompagne désormais en temps réel.
kosimba mosala. Est-ce que mosala ya pamba yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia baloba naza pre oyo ezali ke bapa oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te balanda bayoka kamba alobi ni panzisa
Tata Mwana Tata Molimo Santo. Batata na ba mama ngonga na biso ekoki. Bana nkole nyonso tuto mata tokota na ndako ya Nzambe. Na ngonga boye tosengi na mama to tata muyembisi ya Nzembo aya kopesa biso loyembo ya batu banso. Mama amibongisi aya kopesa biso libondeli ya kofongola nzela. Silwa Nzambi ukansila muki mwana kyame tela mese salu kyangunza Nzambi. Silwa Nzambi 3. Silwa Nzambi ukansila muki mwana kyame tela mese salu kyangunza Nzambi. Silwa Nzambi ukansila muki mwana kyame tela mese salu kyangunza Nzambi. Tusadila salu kya Nzambi mukeleka mukeleka mukeleka. Tusadila salu kya Nzambi mukeleka. Enza ya mvimba mbangi twavuluka. Tusadila salu kya Nzambi mukeleka mukeleka mukeleka. Tusadila salu kya Nzambi mukeleka. Enza ya mvimba mbangi twavuluka. Tusama munankungwa se ye mwana ye tata mwanda vela. Tata Nzambi kisolokelo kelo mfumu Yesu tata dialungana kyangani. Peva longo tata diangenda kuntima. Benu ba Nzambi benu batatu luna na mosi papa simo kimbangu kyangani. Mama mwilu kya wanga nzitani mama nge kimpovila keto. Papa simo kimbangu kyangani. Tukutondele mvangu zuli yentoto karinge ututani ni mpimpa iya iyo. Utuluaki simulumbu kiki unu. Tata betu bana bakwe masezi ngudi tuzawede ntinu tumenti kukinlongo kyako. Muntangu yitu fukameni tuturiri ntumuntika tunabafwana kutufuanisa. Tata Nzambi nge utuvuidi. Betu tuisiri mukusani sina lumbuki neni. Munantama kikala nkwelelo itata simo kimbangu ye mama muilu. Turampi muna feti. Ibetu bankole ye komite mix. Tata simo kimbangu kyangani Nzambi eto. Ngei Nzambi uganga zuli entoto ye biabio bibimoni kanga ebika bimoni kanga ko. Idia upapa butufuka menigala nsatu zimosi mosi muna betu ngeze izao. Bika utugane na mvutu bontu muna nsatu za kwelu zolo lwako. Nzai ngei Afrika, Europe, Amerika, Asia, Oceani. Nge kwa kuvuiri inza ya yo papa. Bika ulungisa nsilu za kumuprogrami kubikinge muda mulinza. Makongo mama tatu mpi mena muna nsilu luzinge tata Nzambi. Nge kwa kufotijiri kama na kubikidinge inu programi Kongo Braza, Kongo Kinshasa, Kongo Angola. Dibundu dia kumpitu geni dia na moko makupapa. Nge lungisa mamo. Mana mena muna nsilu luza kumukatikiri bundu diako. Betu tutadila empimpa imwini utugana mpevya kuitutuadisa. Mpasivo tukuwila tutina masumu. Tata telemini kuna ntuala sika tudikila. Ngemo sinza wisa utugana di utukubikiri muntangu yiyi. Yejiri kabifulu muna ntima mieto tusimba. Tusarila dio muna nsukuru tubakila dio ndani.
ngiantukula programme nsukulu ngetata nzambu tutuarisa munkumbwange se ye mwana ye tata mwanda velela. Amen. Na kombo ya tata mwana tata Molimo Santu batata na ba mama tango ekoki pwete tokoma na kati na programme bayeboye na mikana ya tata Nzambe tokotanga mikana misato. Mukanda liboso tokotanga Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Soki tosilisi tokolekala mukanda ya mibale mibeko zomi na mibale ya lingomba pe ya misatu tokokende kosilisa na mukanda ya ba ebeleo. Ebele chapitre 13 tokozwa kaka nzela moko, nzela ya sambu. Hébreu chapitre 13 verset 7. Mikanda misatu tokotanga. Mukanda ya liboso, mukanda ya mibale ya Moïse, mukabo ya tuku mibale nzela ya yambo kino tuku zomi na sambo. Simande toleki na mibeko zomi na mibale ya lingomba pe tokokende kosilisa na mukanda na ba Hébreu. Ebeleo chapitre 13 nzela moko kaka ya sambo. Soki tomoni mutu na mutu na munoko na ye, Bible komama na minoko nyonso mutu na Bible ya munoko yo mesana. Soki tomoni to banda kotanga na kombo ya tata mwana tata Molimo Santu. Nzambi pesaka bantiku yai na bantu na yandi. Nzambi tubaka mambu yai yonso nde mono ekele mfumu nzambi nange mono mutu katulaka nge kuna na kimpika nansi ya Egypte kusamba banzambi ya nkaka ve kaka mono kusala ve kiteki to kifuanusu ya bima ina kele kuna na zulu to awa nansi ntoto to na masi na kele kuna nansi ya ntoto kufukama ve na ntwala ya biteki sambo na kusamba yo sambo mono mfumu nzambi nange mono kele nzambi mosi ya zua mono kendi maka banzambi ya nkaka ve bantu ina kezolaka mono ve mono tapesa bondola tibana na bo tibatekolo na bo tibana ya batekolo na bo kasi bantu ina kezolaka mono tikulanda bansiku na mono tasalaka boma mbote tikuna kusadila zina na mono mfumu nzambi nange mpamba ve sambu mono tapesa ndola na konso muntu neke sakanaka na zina na mono zitisa kilumbu ya kupema yokele kilumbu ya mono mfumu nzambi ngeta sala kisalo na nge yonso na bilumbu sambano kansi kilumbu ya nsambwadi ikele kilumbu ya kupema kilumbu ya mono mfumu nzambi na nge na kilumbu ya ngoina muntu lenda sala kisalo ve atange ata bana nange ata bampika nange ata nzenza ina kezinga na ntoto nange mono salaka zulu ntoto masa tibi mayonso ikele buna na bilumbu sambano ebuna kilumbu ya nsambwadi mono pemaka ina mono mfumu nzambi sakumunaka kilumbu ya kupema mono kumisaka yo kilumbu na mono zitisa tata nange ti mama nange mpile ina nge tazinga bilumbu mingi na ntoto ya mono mfumu nzambi
nzambi nange kepesa nge kufa muntu ve kusala mantsoni ve kuyiba ve kutuba ve kitemwe ya luvunu sambu na mpangi nange kuyima ntima ve na nzo yangani kuyima ntima ve na nkentu yangani to na bampika to na bangombe to na bampunda to na konso kima yangani toleki na mibeko zomi na mibale ya lingomba ya liboso tosa bokonzi ya leta mpo ete bokonzi nyonso euta na nzambe ya mibale linga batu banso ata pe bayini na yo ya misatu komela likaya te diamba mpe te pe komela masanga ya milangwa te ya mine kosomba te pe koteka te omokolo mwa yenga ya mitano kolala bolumbu te pe kosokola bolumbu te ya mutuba kobina te pe kokende kotala mabina te ya sambu koswana te pe kobunda te ya muambi kosala kisi te mpe kokende epai ya banganga te ya libwa futa mpaku ya leta ya zomi kobombela moninga wa yo nkanda na motema te zomi na moko ndima mabe na yo liboso lia baninga zomi na mibale kolia ngulu te sombo te pe makaku nyonso epekisami tokokende kosilisa na mukanda ya ba ebeleo ndenge tolobaki Hébreu chapitre 13 nzela moko kaka ya sambu verset 7 beno yindula bambuta na beno ya ntete ya libundu bayina longaka beno mambu ya nzambi beno yindula mambu ya mbote yina mekatuka na luzingu na bo beno landa lukwikulu na bo tozongeli beno yindula bambuta na beno ya ntete ya libundu beno yindula bambuta na beno ya libundu bayina longaka beno mambu ya nzambi beno yindula mambu ya mbote yina mekatuka na luzingu na bo beno landa lukwikilu na bo na kombo ya tata mwana tata Molimo Santu amen tobondela na kombo ya tata mwana tata Molimo Santu papa Simo Kimbangu kianga ni nzambi na beto nzambi ya bankaka na beto nzambi ya kusalaka zulu tintoto tibima ya yonso na ndinga nzambi ya kusalaka beto na kifuanusu na beno ya mbula nge baka lukumu nzambi ya nkaka kelevelu ya ntuku ntsuka ikelenge kana ngeve betu ikeleve munge betu kele na moyo munge betu kele na luzingu nge kele nzambi na beto ya mbula nge baka lukumu na nge yofuanana na muntu ya nkaka ve lukumu na nge kele na zulu ya balukumu ya nti ya mumvimba sambu nge kele mvangi na yo betu me kuponama na kilumbu ya bubu na ntwala ya bampangi betu me kulomba nge nzambi na beto sukula beto nge luata beto sambu nge longa beto dilongi na nge ya ntalu ina ya zulu ina fete gulusa beto sambu kilumbu na beto kubaka moyo ya mvu kuyandika mpe kusukisa tuadisa beto na zina ya tata mwana mpeve santu amen na kombo ya tata mwana tata Molimo Musantu batata na bamama totangi mikanda misatu
mukanda ya liboso totangi ezali mukanda ya kobima. Chapitre 20 verset 1 à 17. Mukanda ya mibale totangi mibeko 12 ya lingomba. Pe tosukisi na mukanda ya misatu, mukanda na ba Hébreu chapitre 13 verset 7. Batata na ba mama, mukanda ya mibeko ototangi ezali Moïse mutu akomaki yango. Moïse tata na ye ezali tata Amalami, mama na ye mama Yokabeti na libota ya Lewi. Ye abotamaki kuna na Egypte na bowumbu. Tata Nzambe apesaki elaka na tata Abraham ete libota na ye kokende na bowumbu mbula tukumine nkama mine 400 ans. Mais bana na Israël bakotaki tukusambu baumelaki kuna 430 ans pe babimaki 600 et 3500. 600 et 3500. Batata na ba mama Nzambe azali bule. Esengeli be bana na ye bazala bule. Na kobima na bango bakomaki na ngomba ya Olebi, Nzambe apesaki bango mibeko po batambola na yango. Ndenge tolobi pona nini pamba te tata Nzambe azali bule esengeli bango pe bazala bule. Tango bakomaki pembeni ayebisaki Moïse atinda banongi 12 bakenda kotala mukili oyo bazali kokende. Kokende na kozonga basalaki 40 jours. Mais esika bango bakendaki bakabone na biteni mibale. Rapport na bango na bana na Israël zomi balobi esika touti mboka kitoko makambo kitoko kasi. Batu tokuti kuna ya minene ya milai tokokoka bango te tozali lokola mayo liboso na bango. Mais Yoshua na Kalebi bazalaki na sima ya tata Nzambe. Balobi atako bongo Nzambe na biso akosalela biso bikamwa. Bakosala biso eloko te. Mais tellement que mitema ya bana na Israël ebebaki na rapport oyo zomi bapesaki ete biso tokozala lokola mayo liboso na bango tokokoka te bakosilisa biso. Bana Israël mitema ebebaki pe kondima na bango esilaki. Elikambu wana Nzambe asilikilaki yango alobi kino tangu nini bokoyeba ngai. Bino nyonso bokokota te kaka mobele mowumbu na ngai Yoshua na Kalebi bato bakokota. Batata na ba mama lelo likambu yango eye epai na yo na ngai. Tangu wana ezalaki bana na Israël. Mais lelo likambu wana eye epai na yo na ngai. Kondima. Batata na biso, bakoko na biso, bazalaki na tata Nzambe. Nzambe oyo ya batata na biso bakoko na biso kombo na ye Nzambia mpungu kode puanga lutami wasisa mutali yembi yeyo tozana ye lelo Simo Kimbangu Kiangani Nzambe mulimu musantu na mukili mobimba mususu azate. Nzambe azakaka moko o asalaki mokili oyo moko mibale te. Tata mwana mulimu musantu yeyo tozana ye awa na nkamba kombo na ye Papa Simo Kimbangu Kiangani ye ebandeli ye suka ye atambusaki bakoko na biso azalaki na bakoko na biso. Kondima kozanga kondima bana Israël bakweyaki likolo ya kozanga kondima. Biso pe bakoko na biso bakweyaki likolo ya kozanga kondima. Bawangani Papa Simo Kimbangu Nzambe alongolaki bango amemaki bango tina Babiloni. Alongoli bango na Babiloni na ye kozongisa bango tina Mbanza Kongo na Kulumbimbi na Ntuka Kongo. Babosani ye baye koyamba Nzambe ya bapaya. Tokoti na bowumbu.
E banda tangu wana tokota na boumbu to mipesa na banzambe ya bapaya. To boya nzambe ya bakoko na biso nzambe ya solo o asala biso Papa Simon Kimbangu. Bakoko na biso babandaki ko benga ye nzambe apungu kode pwanga lutambi osisa mutali yembi. Babosani ye bakoti na banzambe ya bapaya to koti na boumbu ya bamindele sikoyo. Boumbu ya liboso bakoko na biso Adam na Eva to boyi nzambe mokeli soki olembu maoi okokufa to ndimi Satana to kota na boumbu ya Satana. Liwa ye maladi ye nzale ye bitumbe ye bokabone ye pamba te tozali na boumbu na maboko ya Satana. Boumbu ya mibale to ye kokota na bamindele to ndimi boyi nzambe ya bakoko na biso to koti na nzambe ya bamindele. La colonisation. Batata na ba mama kolela ya bakoko na biso pe batata na biso nzambe ayokeli biso mawa. Ndenge ayokela kibana na Israel mawa atindeli bango Moïse. Moïse nde ayaki ko bimisa bana na Israel pona komema bango na terre promise. Biso pe tata nzambe ayokeli biso mawa Papa Simon Kimbangu. Na tangu wana zalaki na tata te mama te. Ndenga ye kobota mawa epai ya mama Luezi na tata Kuyela. Tangu wana zalaki na tata te mama te me abandaki kovanda na batata na biso bakoko na biso babengaki nzambe apungu. Ayoki kolela na bango alobi malgré tout ça ata babebi singa moto na salaki bango aye kozongela biso lisusu. Nde alati nzoto abotami na tata na mama yeyo avandi na biso po alongola biso na boumbu arachete biso lisusu azongisa biso na esika na biso ya yambu. Mais apesi biso condition apesi biso tolongola basapatu misala nyonso ya mabe tolongola yango misala ya butu yango wana tokozwa na mibeko jomi ya nzambe nyonso tobatela yango me tokobetela sete mobeko ya yambu ete kozala na nzambe mosusu liboso ya Papa Simon Kimbangu kiangani te. Tata mama yo kimbangisa à travers le monde esika nyonso tovandi kimbangise soki ozana sapatu ya nzambe mosusu. Yo za enemi ya Papa Simon Kimbangu, yo za mobundisi ya Papa Simon Kimbangu, yo za munguna ya Tata Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu yende mukeli na biso. Yende asala biso na image pe ressemblance na ye awa na nkamba epa mosusu te. Yango bakoko na biso na tango ya kala avant ya kokata bana ngenge babandaki ko bomba bana mibali kuna na zamba pe kote ya biso pe kolakisa biso origine ya biso bayindu ya iska origine ya mutu na ebandaki koya wa bana kwelo tuka réponse na biso banzo ebanda kozala wa betu bana ba mukamba ye bubwa ya wa ya mukamba wakamba makandezi ndinga awa nde sika tozali tata mama na ekeko tozali na génération o tozali à travers le monde soki yo kimbangiste mutu akosi yo eza na gauche nkambe eza na droite kokende te diable mbakela ezalaka kaka moko yango tovandi. Donc mabota bikolo mundele mutu mwindu ifoto ya komata na ngomba oyo poto ya koluka Papa Simon Kimbangu kiangani nzambe mulimu musanto na ba conseiller na ye e mapamboli nde ezali awa lobiko nde ezali awa. Donc tolongola banzambe mususu yango ekotinda biso na mibeko zomi na mibale ya lingomba batata ba mama ete mibeko zomi na mibale ya lingomba eza identité na biso batu mwindu to batela yango malamu to néglige yango te na yango moko akobwaka koza te
mais tokobetela sete na mibeko mibale. Mobeko ya liboso, mobeko ya misato, elobi na biso ete kimbangiso koki komela diamba te pe komela masanga ya milangwa te. Batata na ba mama na biso ba kimbangiso lelo tozwi kilelo. Kimbangisa azokende komela masanga na nkuku, azokende komela diamba na nkuku. Oye omeli diamba mutu ebaloki oye na luyenge pona kotia mubulu na lingomba. Batata na ba mama toko démontrer bino likambo boye. Ete na mukili mobimbe na mutu alingaka batu mwindu lokola nzambe na biso papa Simon Kimbangu mukelite. Mukana na nzambe lakisi biso ete Molimu musanza kokita kozala na bino akolakisa bino makambo ekoya. Mundele amoni malamu ete abebisi sikoyo ba pays africain nyonso tokomi ba indépendant. Lokola tozo indépendance esika ya kotia na biso suzu mutu ezate. Aluki mayele comment je vais recoloniser les noirs. Papa Mfumwalongo d'engene kutima yebisa biso la recolonisation est plus difficile que la colonisation. Il faut ba mindele bazali ko luka comment ba koya ko recoloniser biso pendant 300 ans. Ba yebisa biso un homme averti à vos deux. Ba moni ba lobi tokokoka bango te. Na nzambe na bango papa Simon Kimbangu alors biso tokokoka bango te. Siko tokosala nini? Il faut tobebisa progéniture ya batu mwindu. La jeunesse de l'homme noir, tobebisa bango. Tokobebisa bango na ndenge nini po ete to récupérer bango mbangu. Basopeli biso diamba, basopeli biso jodoto, basopeli biso agene, basopeli biso biloko nyonso. Biloko wana nyonso tangu bana na biso bazali komela biloko wana. Cerveau e baby, mutu e baby, bango nyonso bakomi zengele. Boye ba malamu ke soki sime baby moya ko récupérer yango lisusu ezate yango wana siko babandi ko bebisa bana na biso e bana na biso tango bazali ko pekisa bazoko mona ngolo kola liseki biso nyonso bakimbangise tokoya na mabele topesa matondo epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani soki alobaki kimbangiso yo kotambusa mokili oyo na badomene nyonso pamba te amona ki alongoli biso na danger wana ebebisaka cerveau po cerveau yango nde simbaka mutu cerveau yango etambusaka mutu cerveau yango epesaka raisonnement ya mutu pona kosala recherche ya création ya makambo nyonso toko inventer il faut mutu na biso d'abord esala mais soki babebiso déjà mutu okumi futi nyango babwakeli biso bas mangise yo kenaka komela masanga makaya na nkuku oza modi komibenga kimbangise te po mutu na yo deja esi ebebi tozala na esengo tangu nyonso epai ya nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani alingi biso mingi po tozala vivant po tozala ya bomoi me yo omelaka makaya wana deja si obebi mutu na ebebi okufa kala ozalaka bakunda yo biloko wana eza ya biso te ya mibale na nzela ya muwambi kimbangiso koki kosalela kisi te kokota pe na bandaku ya banganga nkisi te me biso bakimbangise lelo tobaloli nini tokomi kokende na bandaku ya nganga kisi tobaloli yango bambikudi ote oyebi te papa Simon Kimbangu abimelaka ye na ndako alalaka na papa Simon Kimbangu ye nda amonaka soki oke kuna mbala moko biki sikoyo mosali asalelaka bakonzi mibale te asalaka mokonzi moko sikoyo yo okotosa nani mbikudi obe okotosa papa Simon Kimbangu banganga nkisi bazalaki na ntango akala ezali bamama ndona ezalaki banganga nkisi melelo bamama ndona
babaloli bango nyonso bakomi ba prophète bakomi ba mbikuli ya lukuta pona ko bebisa milimu ya bato kimbangiso kokoza la confiance na mbikuli te biso confiance na biso ezala na nzambe na biso moko kaka papa Simon Kimbangu kianga na ba conseil direct na ye esili kuna nde lobiko na biso ezali kuna nde kimelo na biso ezali kuna nde mapamboli na biso ezali kuna nde bomengo na biso ezali kuna nde sengo na biso ezali papa Simon Kimbangu kianga ni nzambe na biso mukeli na biso yende azana susi na biso yende mukeli na biso na ba conseil direct na biso ba conseil direct na ye kuna nde lobiko na biso ezali kuna nde bomoi na biso ezali awa kaka awa na nkamba yango etindi biso batata na ba mama ngai na yo na fête oyo ya bankole na mukanda ya Hébreu mukanda oyo mutakomaka yango Polo tango azaki na boloko na ye ya liboso kuna na Loma mais lokola tiaka kombo na ye te yango ezalaka tembela bamindele balobi ezali ye te mutakomaka pe mikanda na ye nyonso akomaka tiaka kombo mais oyo lokola azanga kotia kombo eza ye te mais mutakomaka yango eza Polo tango azalaka na boloko na ye ya liboso kuna na Loma tina komaka mukanda akomelaka bandeko na bayuda oyo bazonga sima na makambo mibale likambo ya liboso moniokoli ya luyalu ya Loma banda na mbula ya 63 avant Jésus-Christ kino na le 15 mai 1948 oyo ba Israelite bayaki kozwa bosomi ba nyokola ki bango mingi na General Pompe alors bango babandaki kozela ke bakozwa mobikisi akouta na likolo rwana bango ezali Mesia tango Mesia koya akolongola biso akolongola bango na bomumbu wana mais tango Mesia yende nkolo Yesu alongoli bango na bomumbu te tango bamoni nkolo Yesu azongi balobi eza yete soki ezalaka ye mbela tiki biso na bomumbu te ya mibale monyokoli ya luyalu ya Loma toujours pona ba chrétien kufa na bantoma koboma bango pe konyokola bango ya kosakana te na Kaisa la Nero konyokola wana ti eyaki kosila après 312 ans na Kaisa la Constantine pasi wana bamonaki yango nde bayuda wana nyonso bazongaki sima batata na bamama lelo batu mwindu ebele bazongaki sima na munyokoli ya Belge munyokoli ya colonisateur mingi balongolaki elikia na papa Simon Kimbangu nzoka nde papa Simon Kimbangu alobaki na bakoko na biso boye tonyokwama tomona pasi tokufa po bana na biso baya kosepela bamona pasi te tina ya kinkole 150 000 martyrs 37 000 familles déportées et puis likambo wana papa Simon Kimbangu ndenge alobalaki yango ndenge pe asaleli biso yango yende mutu alongola biso na bobumbu apesi biso ba indépendance nyonso tozali nango lelo toza kobetela tolo eza papa Simon Kimbangu mutu apesa biso yango eza mutu mususu te yango totangi na mukanda oyo Paul kuna azali koloba nini bokanisa bambuta na bino oyo balakisaki bino makambo ya Nzambe bolanda bizaleli na bango pe bozala bolanda kondima na bango bokemba bokola na yango tata mama mwana nkole na tour na biso boyeba malamu ete na 1706 le 2 juillet kuna na Mbanza Congo mama ndo na Beatrice Kimpavita asakolaki likambo wana alobi malamu pamba te ye azalaki na sima ya tata Simon Kimbangu
ye azalaki na sima ya nzambe ya mpungu kole pwanga lutambi mutali yembi apekisaki bakoko na biso pe alobaki na noko na ye mini Kongo bolanda banzambe ya bapaya te biso toza nzambe na biso nzambe ya mpungu kole pwanga lutambi mutali yembi bolanda banzambe ya bapaya te. Alors ba premier missionnaire tango ba monaki Mateyi wana bazalaki ba ennemi na ye balobi soki totiki mwasi oyo biso awa donc bato bakondimela biso lisusu te bakobengana biso. Il faut tosala nini? Il faut tokosila ye makambo baye kosala montage nde bakena kokosila ye makambo na noko na ye mini Kongo poete baboma mamando na Béatrice Kimpavita. Donc likambu tokozwa wana la persévérance mamando na Béatrice Kimpavita malgré bakoboma ye bayebisi ye azongaki sima te batata na biso bakoko na biso papa Simon Kimbangu aye babengaki ye mvuluzieto bakokanga bino bokokufa alobi balobi bango nyonso babeti tolo kana votu kangama katona ye wongako mfumu Yesu invitantu babeta kitolo ataba kokanga biso tokobange lokote mvuluzi na biso azali papa Simon Kimbangu elikia na bango temi ya Mateyi na biso elikia na yo mwana nkolo ezalaka epa ya nani epa na ndoki epa na nganga epa ya mbikuli na yo obe epa ya papa Simon Kimbangu kiangani biso bana nkole ifo tozala na elikia kaka moko elikia na biso butu moi epa ya nzambe na biso papa Simon Kimbangu kiangani mususu te elikia po bango balakisi biso malgré moniokami batata na biso bazongaki sima bango tolanda matambi na bango matambi ya batata na biso bizaleli ya bakoko na biso tokangama na ngi na sima ya papa Simon Kimbangu kiangani eya butu eya moi mwana nkole tokangama na ngi na sima ya papa Simon Kimbangu kiangani na ba conseil direct na ye tozonga sima te pona kosukisa Mateyi na biso na koyebisa bino secret moko eza secret ye moko papa Simon Kimbangu kiangani na nzoto ya papa de ngenda kuntima yebisaki biso bana nkole tolobaka yango te me tokoloba yango lelo po mwana nkole moko azwa réseau te ona yebaki te yango wana 1982 papa de ngenda kuntima abengisi biso bana nkole nyonso na résidence na Sienuta tozalaki na ye esika papa mfumwalongo papa Simon Kimbangu kianga na yambelaka biso bayembi nyonso na Kinshasa na dimanche esika papa mfumwalongo papa Simon Kimbangu kianga na azalaka na dimanche na centre na ke esika yambaka biso bayembi nyonso esika pe papa de ngenda azalaka kaka wana abengisa biso bana nkole biso nyonso tokende wana ye moko alobi temwe ya mutu nzambi temwe ya nzambe mutu biso bana nkolo tolobaka mana twawa mana twamona mana twamona mana twawa imana tuterekilange kimbangi siko ifo toloba yango po moko na moko soki abunga na ndenge na ye pauvre premier vice-président général Révérend Masakala Kunantwala alobi na papa de ngende papa bambuta na yo alingomba batuka kabiso bankole batata na bino bamona pasi ya pamba bakufa ba pauvre pasi ya batata na bino biso bambuta lingomba toza kolela ngo toza komonela ngo esengo papa
mabeni ni batata na biso basalaki yo po balandaki yo et puis biso beba na nkolo na lingombo toza bandimi tosalaka ndenge bandimi nyonso basalaka pona nini kotuka biso boya bana nkolo nyonso babandi bakwena mabele baloni kolela papa mfumu alongo dangene konti batelemi atali likolo mama Mikala azalaki na porte oyo tosalelaka communion kuna na Kinshasa asota bankolo nyonso soki ndenge nini nayebi te akangi papa na mabolongo mama Mikala abandi koloba alobi suka nango papa mfumu alongo aye kosala bana nkole bozokisi ngai lelo na koyebisa bino secret oyo boyoka yango malamu biso papa kulutu papa mfumu mbanda papa mfumu alongo tobomba kabino kobomba biso toza bakonzi na bino te yango wana na place na bino tobimisaka mama Mikala po bino bobomba mina sima ya mama Mikala pamba te soki tobimisi bino lelo bakosilisa bino nye biso toza bakonzi na bino te mokonzi na bino bana nkole bakoko bankokololo eza tata na biso oyo abota biso lelo nakoyebisa bino sekele tangu biso tokozala na nzoto oyo lisusu te soki bomoni toza na nzoto oyo te tata na biso ya bota biso akoya kozonga soki tata na biso aye kozonga yende aya kobisa bino bana nkole na poasa nyonso mokili mobimbe koyeba bino bana nkole nyonso soki bomoni tata aye abimisi bino bana nkole nyonso na poasa tata na biso aye kosilisa musala na ye tangu wana bitumba ya tata na biso ekozala makasi koleka ya 1921 me bino bankole bosakana na tata te tata kozala très sévère et très méchant bosakana na tata te bokumisaka ye tangu nyonso batu mususu soki bamoni tozokumisa papa Simon Kimbangu Kyangane bakomi na kanda pona nini bazokumisa ye boye oza na zwa batu baye kokumisa nzambe na bango yo ozotia zwa pona nini me papa nde atikila biso konsini wana bokumisaka ye bana nkole bino ifo bokumisaka tata na biso makasi koleka etango wana tata koya kokata likambo mokili mobimbo nzambe asala mutu akoleka kimbangisi na bozu akozala te kimbangisi akozala colon de colon batata bamama lelo tata bapapa bango misato bango bavandi na biso awa na nsima na bango nani aye tata na bango nani papa Simon Kimbangu Kyangane yende tata na bango alobi ngai na ye kokokisa pona kosilisa na ye kobakisa te na ye kosilisa na ye kokokisa bilaka tokumisa ye tosanzula ye tangu nyonso tu topesa ye esengo po akatela biso likambu biso bankole tokangama na ye tokumisa nzambe na biso mokili mobimba Amerike nzambe azalaka te Europe nzambe azalaka te Asie nzambe azalaka te Oceanie nzambe azalaka te po mokili mobimba bayeba ete kala nzambe oyo tolukaka nzambe o batu nyonso baza kosamela nzambe mosusu aza te nzambe nde yeyo mokili bayeba yeke nzambe yeyo mabota na bikolo bayande awa kosanzola nzambe na biso bankole baya koluka nzambe ya bankole bana nkole bakoko ya bankole nzambe yango nani papa Simon Kimbangu Kyangane elikia totia elikia tozala na sima na ye biso nyonso po mokili ebika na sima na biso na kombo ya tata mwana tata molimo santo amen botela matobondela eseri etu deno mumazulu ya mula nkumbu ako yazitu soki mfumu kyako kiza luzulu wako lovanguma vavantoto neko kuzulu kutuvana dia kwetu kwa lumbu tululuke mfuka zetu endolo kutululuka ngantanto etu kutufidi kwa muna mpuku mwana tofuliza kumkwambi kaliki ako kimfumu yongolo yankembu yenzitu sumu mvu ya mvu mkumbu ase ye mwana velela amen tuse nzembo
Luizeno babo kwanza mbya moyo kembwangi tukuluka songele Luizeno 2 3 Luizeno babo kwanza mbya moyo kembwangi tukuluka songele ye masumu menu pelusisa kembela tu kembela Luizeno babo kwanza mbya moyo kembangi tukuluka songele ye masumu menu pelusisa kembela tu kembela skembo se mango kuvata jadise kembo se tele mulumbu lwadise wabanunganga kolo wabevi kwanga vuya kwele vubekembelanga ko fina mababo kwanza mbya moyo kembela tu kembela fina mababo kwanza mbya moyo kembela tu kembela kembo se manga kuvata jadise kembo zetele mulumbu lwadise wabanunganga kolo wabevi kwanga vuya kwele vubekembelanga ko vina mababo kwanza mbya moyo kembela tu kembela fina mababo kwanza mbya moyo kembela tu kembela. Tosengi papa secrétaire modérateur alega liboso pona suite ya programme. Munankumbwa seye mwana itata mwanda velela unu lumbu kya saba la mulumingu lumbu kya ya mungonda ya Nsambodia mumvu wa mafunda mole makumole ye sambanu lumbu kya ntatu wa nkinzeto wa le DJE 2026 tulende malongi meto matukiri mukanda Nzambi kwa tata Reverend Pasteur Matomina Kasamba, membre du Collège Exécutif National ku nti ya RDC, utalanga mambu matadidi bi kalasi mpe premier vice-président national ya bankole ku République du Congo, République démocratique du Congo, RDC. Ututangi di minkanda emi wanzole wa Mose kapukia makumole nzila ya ntetete 10 ye Nsambodia. Nkanda wanzole katangi di utalidi nsiku 10 ye miole miadi bundu dieto. Ye nkanda wantatu ututangi di munkanda wa Ebeleyo kapukia 10 ye 3 nzila ya Nsambodia. Na kumba tatamwana pe tatamuli mo centre lelo mokolo ya samedi le 4 juillet 2026 troisième journée ya fête na biso ya le DJE oyo
epesamela mukumba na bankole ya mokili mobimba pe comité mixte yangola ba fleuve ya mokili mobimba to uti kolanda matei na biso uti na mokanda ya tata Nzambe epa ya tata révérend pasteur Matomina Kasamba azali membre du collège exécutif ya RDC pe azali premier vice-président national awa na RDC etali makambo ya bankole ya mokili mobimba atangeli biso mikanda misato atangeli biso na Exode chapitre 20 verset 1 à 17 ya mibale kotangela biso na 12 préceptes ya lingomba na biso mpe ya misato Hébreux chapitre 13 verset 7 toleki na oyetali biso bankole pona kozwa précision na mikolo oyo ezali kolanda à partir ya lundi tolandaki maloba ya Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani à travers Papa conseiller direct Papa André Mbenza Kiangani tolandaki mama ya likambo na période otozali et mondimi ya Papa Simon Kimbangu tolandaka ba signe de temps tango ozali kolala ozali kolamuka papa alobaki na biso totalaka ba signe de temps et si kande tozali koyebelake tozali kokende et na fête na biso na milulu na biso oyo apesi biso signe de temps na likambo etali bitumba pe apesi biso solution ya likambo yango po tolonga bitumbango solution ezali nini aye kopesa biso référence ya histoire eza na Bible ya bitumba oyo ezalaka David na Goliath nini elongisaka David ezalaka nde mabondeli nini elongisaka David parce que akangamaka kaka na Nzambe na ye moko et biso na ba piste de solution na pesi biso ke mabondeli nde esengeli tozwa déjà disposition mutu na mutu tango azali kozonga ayebake kuna nazali kokende nini na kokende kosala twalende mazono twakedi yensamu wa nene ubokelwanga vo carnaval twakedi vanantwala anzambieto Papa Simon Kimbangu Kiangani nge munkuikizi wa tata Simon Kimbangu Kiangani muri bundu fweti talanga bisinsu nza bweita diati lankia bisinsu bitamoneka papa utusongele sinsu kya nene votu kotele mumvita ya nene uzidi kutusonga nsamuwe na munangati kwa Biblia wa mvita ya kala ikwa bana wa Israeli tuka David ye Goliath kansi nkikya nungisa David ye Goliath kya nungisa David mudiamu ya Goliath David diantete wakalaka ka vuvu munzambi imosi dianzole wakala ngolo munabisamu betompe sinsu ko papa ka tusongele votu kotele mumvita ya nene utuvene piste mpasi twanunga mumvita yoyo nkiandiambu yani votu zayaka kavonzambi wena kaka umosi ndo nafuti kutunungisa itata Simoni Kimbangu Kiangani edianzole tata Simoni Kimbangu tutumini bisambu bya ngolo mwimukuma kyokyo sitwakala yenkutakani ya nene mulumbu kya lendi lumbu kya mosi kya lendi le 6 juillet 2026 vos programmes za onso nos imanisi
votu tukidi kuna tadi tu futu kidi mkinzi wa nene si wakala yeto wanzengolo ariba kuna tadi beto ba wonso no kuna situ wakala kia lendi en uniforme. Donc lundi tozana cérémonie ya munene o etali inauguration ya tribune kuna na tadi biso nyonso tokozala kuna en uniforme et soki to uti kuna simande toye kokota na assemblée générale ekozala na teme moko ya makasi o tokolobela renforcement des capacités, c'est-à-dire ndwenga zozo zena yeto si twakudi kila findambu vana zulu ya momonge yezeye e mana mankaka pe kuzeye kompasi wa zaya puisque likambo eza pasi na mutu ignorance mutu aza na kati ya ignorance yende ayaka elandaka négligence parce que kozanga koyeba ezali liwa ya ndamu ndenge tutaki kolanda papa makambo ya cadeau phare na kozanga koyeba to tie négligence na kati ya négligence mingi to contribuer te e ya ngo ekomema papa alobake bobandela opération à zéro e biloko nyonso wana yango tokomeka kotalisa na mokolo na lendi na séminaire na biso ya renforcement des capacités oyeba mutu na mutu oyeba négligence na yo ezali wapi ignorance na yo ezali wapi na ba domaine nyonso parce que tozali na vice-présidence tozana yango ezali bien réparti vice-président général en charge évangélisation, vice-président général en charge administration et finances, vice-présidente en charge affaires sociales et conditions féminines. Makambo nyonso wana tokoni atango malem po oyeba esika nini ezali mbeba oya yo. Donc esenga mina ba responsable nyonso ya biso bana nkole dans tous les niveaux. Tozanga te tolobaki soki mutuka na bino boyokana ke zonga lendi zongi sankango nyonso bazonga mais yo tikala parce que soki okei o créer vide na place na yo et na tango wana oyo nde ako se représenter peut-être que akoko sunga yo po atambusela yo musala sika toleki na ba communiquer ya Lingomba ba communiquer za na biso mingi te communiquer luzaisu kwa bisiki nzungilila kia Yerusalemu diampa mata 18 village landi la bisalu bya ntungulu a Yerusalemu bina yeto biobio bitwavewa kwa nzambi eto biantungulu abisinso site historique sedieto dia nlongo tata fumwa nlongo tata Simoni Kimbangu Kyangani mwanda vela ntinu mintinu bokele nkango wa onsono wakinzungilila mukwiza kuntsinsani ya ngolo ikala yeto mulumbu kia tatu mercredi le 22 juillet 2026 muola ya 14h vantadisi ayandi mosi nzambieto mumunkamba tata mfumu ambanza mfumu Yesu yandivo vo katutungidi Yerusalemiko mpasi zeto kazilendi manako nkulu ndia fuafua kansi kadiambu dianiko beto bisiki nzungidila mbote twadia nti nyandudi mpasi twayangidika ntinu eto nsilulu zandi zalungana ngeye kwa sina diambu tuku zayavo kukosi mputa ina yako ngizulu ambote le président général Mayamona Ndofunsu Pasteur kaka kuki nzungila kiankamba Yerusalemu diampa landi la zitu kitwa vewa kwa nzambi eto
tata Simoni Kimbangu kiangani tata Mwanda Velela ntino mintinu zitu kia tambula nzenza zani zikuizanga ku Yerusalemi munkinzi minene direction générale ya kinzungidila kia Yerusalemi sikidi sinkangu wa kinzungidila mahata 18 vo restaurant ya Zumbu dia Kela siakala ya Zibuka mubilumbu bitatu biankinzi wa le 8 juillet 2026 mudiodio atamunata sitwatombula bima ebi mfundi mafuta ntsaki bikwanga madioko nguba yebya wonso bidiwanga nkunipe katuvila kane niko yembongo bonso buzazengulwa muna minkanda. Note bien, bima bya wonso no siayonza mana kuna cave ya Ajax tuka le 5 juillet na tele 8 juillet 2026 ngizulu ya Mbote nkanda huu utuduluka kakoko kwa yani tata president general reverend Mayamona Ndofunsu pasteur. Aumônerie Kimbangisto de prison et hôpitaux direction nationale esengami na bankengi nyonso ya le 4 camps yankamba pe na ba section ba responsable nyonso libiangami ya papa aumônier national Mfutu Kazola le 8 juillet 2026 bisoban soto matape tokutana awa nankamba nantina mosusu te nzambe na biso mokonzi ya bule pe mokonzi ya Lingomba apesi biso esika ya kotonga ndako na nzanzalonga mokolo yango nkengi pe responsable moko te azanga oyo akozanga akotunama wabino aumônier national mama Mayingi Catherine Longi. Service de protocole Kimbangisto direction générale communiqué na kombo ya tata ya mwana pe ya tata Molimo Mosantu tata directeur général deuxième adjoint révérend Kaluzei Moko Zaisala Kalu abengisi ba protocole nyonso na liyanga ni monene oyo ekosalema omokolo mwa lundi le 6 juillet 2026 nangonga ya 10 heures kobanda ba cadre ya direction générale direction nationale na niveau ya ville sainte pe ba membre nyonso. Notez bien, présence ya membre nyonso ezali obligatoire. Liste de présence ekosalema tobo sanate mikolo ezali kopusana pona achat ya Jeep Land Cruiser Kadofar Tomi bongisa pe mona milulu ya séminaire. Merci communiqué ezali signé na tata directeur général des GM adjoint révérend Kaluzei Moko Zaisala Kalu pasteur. Communiqué na tina ya bandeko na biso ya retraite spirituelle na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu esengami na biso banso oyo to kotaka na retraite spirituelle to yeba ete milulu na biso ya le 17 juillet 2026 e belemi na yango moto na moto tobongama pona bikateli na biso ndenge kaka to salelaka topesaka $10 ya misala. Donc topesaka $10 ya misala, 10 000 francs ya ngombe, 2 000 francs ya kwanga na mutu moko moko. Topesa na esengo mapamboli balukaka yango na makasi. Toleka kopesa mbongo yango epai ya
Papa Selo Dolomatie na bureau ya Ville Sainte. Communiqué ezali signé na Mama Maifuila Mazayakana Julienne. Na cadre ya bon fonctionnement ya guichet, agence oyo ya Equity Bank ezofungwa na Nkamba Nouvelle Jérusalem. Esengami na bandimi nyonso surtout biso baye to ye na fête to fongolisa ba compte na banque Equity pona kobombisa pe kobimisa mbongo na yo. Baja balati bilamba ya banque po bozwa ba renseignement malamu. Communiqué ezali signé na Papa Nono Masambu, assistant technique kuna na premier poste. Ezali malamu soki ozali na compte bancaire okongoli mbongo batu ya papa to mbongo batu ya lingomba oleka kotambola nango butu butu insécurité ezali bakoya ko botola yo mbongo okeko kotsa na banque metango kokoma awa okekaka osali retrait opesi mbongo batu. C'est très important. Awa tozana communiqué ya ba mama na biso ba veuve to mafola okombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Ba mama mafola mokolo ya défilé ya kwanga na pondu ekozala mokolo ya yenga dimanche, c'est-à-dire lobby dimanche le 5 juillet 2026. Ndenge bosalelaka tango nyonso ezali ndenge mususu te kaka bongo wana kaka na mokolo yango na tongo bokende kotika koni na kotoka mai pona kolambela bokende kotika yango na ndako ya mama pasteur Walungisa Fatuma na Kamfuma. Notez bien, mama moko amema bakwanga mibale. Merci ngai mama pasteur Walungisa Fatuma Kamfuma. Sika wande tokosenga bandeko na biso ya faki bazala kobongama na tina ya kopesa na mbote. Na minute yo tozali na kimbangi te, mais tokosenga na bandeko na biso oyo bayeli biso soit lobi na pokwa to lelo na tongo kimbangi nano ekomi na ba service nyonso te bisika nyonso bozali botele mapote lingomba apesa bino mbote. Faki music. Tika to pesa bandeko na biso mbote okombi misato ya bule na kombo ya tata ya mwana tata molimo santu. Merci bisika bozali bokokiko vanda. Tosengi na biso oyo nyonso toyaki na tina ya feti ya lelo milulu na biso ya lelo tokotele makaka mbala moko pambate lelo mukolo ya suka suite ya programme tokolanda yango na ye moko papa de la ville sainte oyo nyonso tokosalela kuna na libanda. Sasa ipi tosengi na bandeko nyonso oyo bayaki na tina fete le 2 juillet na comité mixte Angola ba fleuve
tosengi na bandeko na biso bana nkole oyo nyonso toyaki na milulu na biso ya le 2 juillet 2026 à part ba papa président généraux na biso bango mibale à part bango me biso nyonso totelema mbala moko lingomba pesa biso mbote faki musique. Topesa na mbote ya lokumu na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo. Merci toko kovanda na biso. Pona kosilisa toko senga na bakonzi na biso bango mibale. Bisika nyonso bazali bazokolanda biso tomoni ba mususu. Zaki na kati basiliko bimanatina ya mbelela ya nzambe na biso babimi kuna libanda. Kasi tokosenga ba esika bazali tata Reverend Umbambundu Diambo oyo azali directeur général na comité mixte Angola pe Bafleuve. Tokosenga pe na tata Reverend Kibangu Dika Kalankazi André esika nyonso azali oyo azali kotambusa bankola mokili mobimba botelemela biso po ete lingomba apesa biso mbote ya kafu faki sepelisa bambote na biso. Topesa bankumu na biso mbote ya lokumu o kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo. Merci na kosenga na papa secrétaire ya ville sainte akomela biso liboso pona ko continuer o etikali. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo tozali kaka na esika kopesa na mbote pona bambuta na biso nde tosengi na bambuta na biso ba président délégué ba collège exécutif ya bamboka nyonso bambuta bisika bozwani botelema elona ba membre na bino lingomba epesa bino mbote faki musique.
pesa ba mbuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci bambuta bakoki na biloko fanda to silisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu pe to bien papa to bengi papa pasteur ya ville sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata mwana pe tata Molimo Santu tolandi bonso matei bapesi biso na mokolo mwa lelo samedi 4 juillet 2026 baye toyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika makasi na mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle pe babeko tolemba te misala kati na Yerusalemi potongi nkamba pe tolo na tobokola bisika nyonso tozali makanisi na biso na misala ya nzanza longa pamba te bafungula ya bandako wana ezali kozelama le 12 octobre oyo tozali na yango biso bankole biso mingi toyokaka kaka memorial malamu ya mboto zonga luka moyen yo pe otikala koyeba memorial ezali esika nini ndenge nini evolution ya misala ezali kokendele pamba te bisika touti mingi bakotuna biso botiki mosala ya memorial ndenge nini bongo kuna na nzanza longa botiki yango ndenge nini to bakoki kotuna yo ngai kala nakenda na nkamba memorial batie yango place nini lokola yo moko otikalaki kokoma kuna te okuluka réponse ya kopesa memorial batiaki yango na weno nzoka nde memorial eza nango na kati ya mbanza melokola okomaki wana te obandi koluka réponse ya kopesa tina wana makambo mibale ya minene oyo toyelaka na nkamba mabondeli pe misala yo mosala nini otikali kosala bazobelelaka bavolontaire tokita na memorial bavolontaire tokende boye eske yo okendaki to okendaki te yango wana malamu biso nyonso tomipesa na oyo etali misala ndenge pe tozali kolobela misala esengami na biso bavolontaire tokita kuna na memorial na tina ya misala ezali kuna banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso lelo ezali 3e journée ya fete na biso
le 4 juillet. Puis le 4 juillet, en 1915, yango nde date papa Simon Kimbangu na mama Mwelu basalaki mariage na bango. Donc tangu tokobima libanda toyebaka yango ke programme wana pe ezali pe programme ya bosengi bolimbisi ya famille ya mama Thérèse Mbonga yango pe ezali tangu tokobima libanda sima ya honneur ya papa pe 3000 francs banza biso nyonso tozali kolanda malamu lelo yango ekozala suite et fin ya Ntintsani. Jusque là Ntintsani ezokosalema malunga te malamu te mingi tolingaka kobomba mbongo na dernier jour ezali lelo. Soki bino bozali nanu na bimbelekela oyo bozali kosimba bozozelela 3e jour yango nde lelo mbongo nyonso oyo tozali na yango nanu malamu tobima na yango po ete tosepelisa Nzambe na biso pamba te jusque là papa nanu amoni clair te na biso bana na ye ya fareki pe comité mixte Ntintsani ezali kosalema yali kukuma. Or lelo oyo okoya kotunama soki okei koyebisa papa par exemple papa ngai bayibi ngai mbongo ya kimbelekela bayibi yo yango bakotuna yo oyaki mokolo nini. No papa banda feti ebandaki nazali awa na Nkama. Pourtant le 2 juillet eloko liboso basengaki bimbelekela sikoyo okende na rapport tokolela epai ya papa ke bayibi yo mbongo ya kimbelekela me bakotuna yo obandaki kobomba yango avec quelle intention makanisi nini yo ozalaki nango oyo bandaki kobombela mbongo bato jusqu'à telle enseigne que bato mitema mabe baye kozwa yo yango. Tina wana tolobelaka tangu tokomi ezala mbongo ya $10 ezala mbongo ya bimbelekela tangu basengi yango sala na courage ya kose libere malamu kutu yo otikala na yo libre vide na banza ba oyo nyonso tozali nanu kosimba mbongo ya batu tolandi na bokebi nyonso pena sima ya Ntintsani nde yango ekozala remise de coupe banza biso nyonso bana ya fareki surtout message tozwaki yango to instruction ya koya na bakupe oyo ezokotraine na bisika na biso eske toyaki nango to toyaki nango te lelo nde ekozala remise de coupe banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Ntintsani ya batata na bamama Ntintsani ya batata na bamama ekozala lobi dimanche le 5 juillet kasi bandeko na biso ya Fliki Ntintsani oyo elingaki kosalema lobi pona 3e jour na bino yango ekosalema dimanche le 12 juillet banza biso nyonso toyebi yango na bokebi nyonso. Bandeko ya fareki pe comité mixte lobi bolandaki na monoko ya papa ye moko na oyo etali cadeau phare na biso tokoya ko présenter yango
le 12 octobre tina bayebisaki biso yango nde na yango contribution individuelle ya mwana nkole nyonso ntekolo nkole nyonso $20 to €20 e papa kutu alobelaki yango ata yo opesaki nanu me vi ke tozoluka tokokisa montant oyo kado fare na biso ezokokute ata opesaki nanu okoki na yo lisusu kopesa probleme eza te esika bakatelaki $20 yo omoni ke ngai nakopesa nanga $50 nakopesa nanga $100 nakopesa nanga $200 $500 $1000 bapekisi mutu te l'essentiel tokokisa montant e mapamboli ya yo moko moto obimisi mbongo na yo na banza ezala biso bankole ezala biso komite mixte tozali kolanda na bokebi nyonso pe tokosala volonté le 8 juillet pe yango ezali koya batata chef de camp basectionnaire tobongama malamu pe tobosana te opération 10 000 francs par maison oyo basengaki na biso tozongela surtout biso les 4 camps tosala makasi po ete tosepelisa nzambe na biso panza mpona maye oyo mazalaki na biso na mokolo mwa lelo tosilisi boye okombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo mpe tozongi mpona bopesani mbote faki tomibongisa mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet à l'intérim kindwadi ye mpangi za onsono asalelanga ku cabinet kia tata mfumo longo mfumo de bundu fulu bya onsono belo vwandi lutelama beto mpangisa no muri bundu tolovana kya mbote faki bika twakubikelo moko twavana mbuta zetu kyambote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwana musola kwa se ye mwana tata mwanda velela tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole fulubya wonsono biluvwandidi lutelama betu mpangisa no muri bundu tolovana kyambote faki bika twakubikelo moko twavana moni myamphasi mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwana tuvutuli kimvovolo kwa faki
nkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo banso tomoni bokoti ya nkolo kati na tempelo tango tokotelemisa papa topesi deja précision na biso bayembi lelo ezali 3e jour oyo ezali lokola culte matinale tango tokotelemisa papa nzembo ekozala te esika wana na banza toyokani sika tokomi na mbote na biso ya suka faki tomibongisa monzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulweki vakikada kya nsuka inthangu tutelemisanga sedieto twena kintwadi ye sedieto tata mfumu wa mbanza tata nluengisi tata nsongya nzila sinzidi ditwa sisu lwa mu Yerusalemi tukamu na 1920 yakasiswa mukala nkengili mu Yerusalemi.
Torani ate na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Apolisi biso nyonso tolandi malamu. Tokolanda mpe kosalela. Ero tozali na Comité mixte Angola nyonso ezali kosalema ezali na esenga ya tata mokonzi ya bule papa moko papa Simo Bibano 1921 alisaki biso ndenge nini ndenge nini kolonga na mpasi na biso le 2 juillet biso bankole tobosani te komite mixte mpe tobosani te mate le 2 juillet kino lelo ezali kotalaka bete mpasi biso tomonela eza boye te kasi condition bapapa bapesi soki tozangana ya botosi na kati na bolimo emisala tosi tosali makambo wana na esengeli oyo bolisila biso nde tokozwa yango ezali kolakisa oyo kolanda mpe bomeko nyonso wana malgré tokotami bana bango pasi ekozala na biso ata mpasi ya bakoro wana ata na kongo batya na biso batya biso donc na kwa batya biso eske ekozala na point ozali komona baninga oza kosekela yo na point oza kosekela tokona na likambo wana sikoyo tosilisa pete eni tokotaki kuna esika ya kolomwindu ende komite mixte ebongisi kuna Angola na Bafle mpe tokoti mbala moko na midulu ya le 8 juillet elike biso tosilisa manso mokolo na lelo oyo tozali libre tokota na misala lobi yenga na biso nde mikolo na lelo ya samedi tosilisi botongo lelo okombo tata mwana mpe tata molimo sango.
ezali libota ya koko Mbonga Therese nde baye kwende mpasa polisi na baye koko Mbonga Therese abakufaki pena oyo bakoko na tina leo kibaya mwa sana Mungu wasee mwa tata mwa kwa jamani papa kala beto barama si yangi tata biange wakala beto kintuani kolo kilo siko yemenisa ya sakuzeto za zoso Mbona Zinguze kwa mama Zari yetu kusiri kabaroni aliyefoko Nikisewa Mana basala kwa basimuki mbamu changani Baloni Mujeni nasea bebe Nasoi mbani ya Umana tafama ke Kimtori, toso diamu ye tango wani.
Papa, idia yenyewe tunatwe papa biga kwa kufutula wanaka kwa kamaji watalisa babangu papa wadinubie papa leo masibana kama msatangu imani na wewe unazuru talamu kwa yangu ya papa vila niko karibu na kana mlango kwa tusala kwa hasike hasika kwa yingina papa ni sokoni zila papa kusikila muzila kwa kutua zila utumweka tena pasio kala zila hapo papa imonoka na magere yangu zio kwa baba na kwa sere mwana na mwanadela ndio na mama. Amen. Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial você que me importa e a mamãe da Teresa na boca de governador se territoire de Manzabungu district de Cadac province de Congo Central biso limboka na Teresa na mboka lingewa groupe territoire ya Manzabungu toye liboso ya yotapela biso papa Simon Kimarukialani pona koseka bolibisi na mai oyo koko ya biso asalaka pema ye biso tozali kosala na ekele ya biso oyo ntango ekufaka mama Teresa tata Simon Kimaru akomaka na lingewa ntango wana akutelaki nzoto ya mama Teresa na kati ya sanduku toserke oyo ezalaki deja ya kokangama ntango tata Simon Kimaru amoni makasi nde ye papa Simon Kimaru ete mama Teresa azali ya kokufa te sur place kaka na ngoma wana bamoni serkei eningani moto azalaki na kati mama Teresa alingani makasi kasi mama na ye kombo kemelivwa aselaki epai ya papa Simon Kimaru tata tika mama Teresa alala pamake pasi mingi ayoki kaka esika wana papa Simon Kimaru ayebisi na batolingewa bino batolingewa kokumisa ya pamba kokumisaka ngai nde luka lukusu tokude oyo kokokelekivwa oyo asalaki ekotisaki famille mobima na place bana hii restaurante tikio leo bamanaki pekufa ekolela biso na kati ya famille ezokotungisa biso mabala mpe kokota na pasi mpe ya malunga te bajeune bazali kotala kasi misala ezokozwama te
baoyo bazali kosala kofutaka ya malonga te. Ndenge tomoni ete tozali na kokanga biso libota ya mamango na Terese na mai oyo oyo koko asalaki liboso ya papa Simon Kimbangu. Pe biso na période na biso soki likambo ya kasi ekomi na kati ya famille, surtout soki okufeli tokokende kosenga na matambo bakili na biso soit fanfare tofliki kasi très rare bakili na biso sino bakili na kati ndenge likambo wana ezongisa mingi parmi biso surtout bajeune ya bafamille mamangola na nsima pe mingi tokima lingoma nzembo wayemaka boyayebisana batinzambi wena kaka yayelenge lero oyo tolumonyete tosuki tokomi lokola mwana oyo akunga na miso ya tata yaye ndetika wana na bokangi mpe kokenga nyonso toyei komisokisa na maboko ya yo papa Fumalongo, tata ya mawa, tata ya bolingo oyokela biso mawa olimbisa biso tokozongela lisusu te mai oyo tozali limbisa biso yokela biso mawa olaola biso na likulu oyo monene tokende koyekolisa toye maboko gamba te tomeni fleur mpona tozongisa boyokani ayozabela biso tomeni oya kofinama biso esika nyonso oyo olingi kokila biso tokokende toyebi pembe eleko ya kofikilisa toyebi komina yo mpe na lilimisa tata lilimisa biso tosukisi fait en Kikewa le 1er juillet 2026 il y a les Bota, Papa Moïse. Yaka.
Simba kaka Simba. Yo Simba ndi Simba. Pusana. Tumbo.
musange munene nakati na ligomba oyo kasi ojireke sana ka famille donc aleta kanza de pamboli la moto saka pamboli de lokaka abo 60 oyo fogazonga kalisusu balobekete bumengo esila peruta bumengo kotaka na kuba kususu soka simuli mabuzi abongisa mapambo oyo bapesi biloko mokili nao bapesi mabwenana leki yango tokomonaka kilo lelo yango awa bandeko na biso na famille Mamonga Therese na Kingewa ekosenga molinzi oyo ya mokili ya liboso bapamboli bango ndenge basengeli yango basali omonana bigonga esika salelaka la salaire omonana ke oyo bakoti classe biso moko na kati na bilanga oyo ndenge tokosalaka esika tokosala bilanga promotion ekolonda ya moke kasi molimo mosantu ye azoyo ya mingi wana nde mapamboli nde ya bwana biso bandeko na biso kaka molimo mosantu akosani esika wana te yango tozali komona eke papa mfumonolo bilanga kuna wana apesaka bilaka ete kompani ya yango ekozala kikeko yango toza komona eke papa simukimba mokengani atindi faki kuna po ete kompani wana ekoka kosala tokokalika kokoka te tosenga mapambo libao papa simukimba mokengani rapidité babénéficiaire ya liboso ekozala kuna oyo tokozala babénéficiaire luwili zingula ntima watu zilobela ndengo kasi fotisalmina bisalama kuna ya toma makompani mpe mazibuka bonso bume batusila papati agenda kandu kidiangase enani ukatulangaki iyo kasi didi mfira yina futukilikuna pasukakatulaka ayakaituiza tuzengo bantu tulena makinitu bamakombo abobantu ayakakangolo mulatisatu nakinitu mela kwanda malamu mwana watukulikila kuna kasiro marala tulisile na fulukina bautuzilomba tembo tukayikuizani sabina ya salama bangwa matombi mangi kakombrozako kusimba kakali ya kutini kuizani na fulukina vilakana kukotumuna kututere kanu kina kijanga isi kaga yase mwana kakakatulaka mnamnakata simu
Mukibango, Papa si Mukibango kana yanga yani. Mna papa kengele. Donc il y a muda Sasa papa si Mukibango kana niveau. Mara masasi na mase wote matunga. Yetu tukala kaka muizani. Atutasosha sipatabula. Tikete toyaba politi singine basema kamwana Mwalimu Santu tutonda yoba ya tata na biso nzambe na kombo ya tata mwana tata Mwalimu Santu na kombo ya tata ya mwana tata Mwalimu Santu Bienvenue pe photo souvenir iyo kwa mwana ni tata mwana wa Belela Matondo kwa makubaga na tangu za watu matu kwa kuona mbanga lengo ulimiki disaidia kuna mbanga kikao balombe lengo utulengo kila maana matulombe makakafuru na mwana tamwana wa mbele. Amen. bazala na boyokani na kati ya famille Nzambe alingaka pamba te Nzambe akosaka te basosiete koya basosiete kozala wana mais soki toza na boyokani te ekozala na biso pasi Kuna chinsani na biso bandeko bankole komite mixte tobima liboso bandeko bankole pe komite mixte baprotocole pe otaba basani ya baprotocole bandeko bankole pe komite mixte tobima liboso Tintani Suite FM Tintani Suite FM Suite FM Tintani Tintani Suite FM Comité mixte Tintani Suite FM Fareki Suite FM
Bandeko Bankole, comité mixte, toleka liboso. Banani bakofongola nzela. Nani akofongola nzela na Sud FM? Buta mwaka ngoi na kati ya comité mixte. Révérend Sylvain, Papa Sylvain, ozali wapi? Buta Sylvain, révérend. Buta Sylvain, mosala ebali. Sud ozali FM. wapi? Bankole, topusana. Toleka liboso. Bakole tokota na terrain. La Bakole. Sud FM. Farekin Kamba, 10 000 francs. Farekin Kamba. Saki, Bandeko Bankole, pe comité mixte. Atalaka ebandeli te. Kasi atalaka nde suka. Biso tosi tondima. Moi na biso. Mbula na biso. Malili na biso. C'est pourquoi Farekin Kamba, 5 000 francs. Donc, toleka liboso, ngwasuma oyo tosalaki le premier jour. Tolakisa yango ete toza nanu sur place. Mais soki tobombami na se ya baveranda to na tribune nayebi te nzambe atalaka ebandeli te atalaka nde suka. Kasi namonaki korale ya Fareki. Bazate. Korale animation. Papa nayebi kutu te Mozart. Papa Mozart Mbenza ya Koreki Moma, grand dirigeant yaka na bana na yo nyonso ya Fareki mondial. Yaba bako Sud FM baye. Sud FM. Ya mboka nini? Fareki Belgique, $20. Sud FM Belgique. Comité mixte Tchela, 10 000 francs. Ouais, comité mixte. Toleka liboso oyo nyonso ayembaka na korali ya Bankole. Toleka liboso tolakisake toza nanu sur place. Bongo biso totelemaka inandaka nzambe. Bon, sikoyo lino bato botelemaka nayebi te tokoloba nini. Bokende ata maboko bokende kobete. Na biso totelemaka bana Nkole totelemaka kuna kale toleka liboso awa tobeta maboko awa. Comité mixte Njili 5 000. Comité mixte Njili 5 000 francs. Papa Mozart, grand dirigeant ya Fareki Moma, yaka koopelisa moto ya matata mama. Ubangi Guadolite. Fareki Norubangi Guadolite 10 000 francs. Même plus 10 000 francs. Même chose. Donc 20 000 francs. Norubangi Guadolite na Badolite. Ale mama yaka na korali malamu. Bongo bisisulu toza wapi? Bisisulu tozali wapi? Komini ya Mvuzi na Matadi tozali wapi? Fareki Nkamba tozali wapi? Mbanja Mungu Kikonka
Fareki Kinshasa tozali wapi? Tozana Tintiani suite fait. Je suis là le yaga malamo. Yaga mambo. Comité mixte Makala 5000. Le mana soda. Comité mixte Njili Kilambo. 10 000 francs. Donc Makala Nanjili boke no kokabola kona. Fareki Nkamba 30 000. Fareki Nkamba 3500. Oyo Fareki Nkamba. Oyo Nkamba gaga. Allez. Bana Nkamba. Nana mbulu mapa ke mamo zombo. Boma. Bino bose. Allez, Boma. Fareki Boma. Baena Bafwazine. Boma na mbongo la bino. Fareki Nkamba 10 000 francs. Mama yakana na Fareki Nkamba mambo ya zomsena yakana zomana. Yago somo Fareki Nkamba. Fareki Kinunga. Eka Fareki go combien? 10 000 francs. Yango toke. Kia ka Fareki Nkamba. Fareki Nkamba $20. Yagalisufu Fareki Nkamba. Tena sani na ale yoke ndo Fareki Nkamba ye. Yakaweno. C'est là. Yoke ndena. Kamba. Oui, tiens. 5 000. OK. Fareki Bon, je vois sur quoi. Fareki Boma. Combien? 5 000 Boma. Commune de Mvuzi. Na Matari 10 000. Commune de Mvuzi 5 000. OK, kende. Njili $20. Comité mixte. OK. Comité mixte Selembao. Mama. Njili yao jambongo na bino. Ciao. 10 000 francs Selembao mosu sasali. Selembao. OK, oye kende. Zela. Section Selembao. Moi Selembao. Section. Oyo comité mixte 10 000. Bono. Oui, ça na. Sana ya nini atufa komite mixte ya Fareki. Ale bokende ko kaba. Ya Fareki. Nanda moko ya Fareki moko ya komite mixte na Selembao wana. Fareki Kasai Central na Kananga 10 000 francs. Bongo mama. Comité mixte Gisenso 5 000 mama landa bongo. Fareki Nkamba ye. Kizodisa. Fareki Nkamba 5 000. Moi Kizodisa. En tout cas, suite FM. Fareki oye. Tokei wapi? Oui mama. Yani. Kasavu 3 000. Comité mixte Kasavubu 3 000 francs. Bayembi nyonso ya Fareki toleka liboso. Esika tobandelaki. Mama Kembi yaka na okota na terre yaka na mama yaka na yo. Pona wala sababu ke kafu mamanga banda vere kota na terre pour yemba. Saya Fareki tozali wapi? Yaka na pona koyembisa tozali awa. Comité mixte Boma ya Nzadi 10 000 francs. Comité mixte Njili Kilambo 5 000 francs. Mama Kembi yaka na Moyeni bon papa fidèle pas ali abi yaka na kota na terre. To kota na terre. Bon. Bayembi nyonso toleka liboso. Ozana na posa bayembi nyonso toleka liboso. Soki dirigeant aza te nga mpe na soto proclame nanga. Bisizuru 380. Ya Fareki? Ya franc. Bisizuru Fareki 380 000 francs. Ouais, Bisizuru. Fareki Kasai Central. Fareki Kasai Central $20. Fareki Pai Komila. Ya wapi? Pai Komila Masimanimba. Fareki Pai Komila Masimanimba 10 000 francs. Beaucoup ça n'est côté. Vous qui me l'avez dit. Comité mixte Boma. $10 $.
Allez, avancez. Seulement au comité mixte. Poussana. Ok. Fareki commune de Poussana. Papa déjà. Attaquez. Comité mixte Nkamba 20 000 francs. Fareki oye. Motuna. Osalaki na yo ba examen ya premier trimestre. Très bien. Osali na yo pe ba examen ya deuxième trimestre. Mais troisième trimestre okimi na yo. Est-ce que okomata classe ye? Fareki oye. Okomata te. Allez, maman passe à toute la maison. Ba jumelle, allez. Motele manana. Ba jumelle. Ba uti wapi? Ba uti kuna na veranda. Ba uti mboka ni. Nakamba. Ba uti na Nzanza. Fareki Nzanza. Ok. Fareki Nzanza Matadi 10 000 francs. Bango ba uti na Nkamba. Allez. Donc biso bayembi ya Fareki tolanda o tolobeli Nzambe atalaka ebandeli te atalaka nde suka. Premier trimestre ozalaki présent, deuxième trimestre présent, mais troisième trimestre okimi na yo, mais olingi omata classe ya solo. Tangu yango oyo bongo comité mixte boke wapi botiki charge nyonso epai ya mama paster Nsasa. Fareki Nzanza Matadi comme 5 000 francs, 4 000 francs. Ba volontaire tokende na memorial. Ba volontaire tokende na memorial. Fareki Lemba 30 000. Fareki Lemba cité 30 000 francs. Ba oyo toza na biso mpe na mbongo te tokende kosala na biso mosala kuna na memorial. Oye Fareki Binyela na Fareki Kimbantseke bokende kuna na biro ya finance bazali na bosenga na bio. Fareki Binyela pe Fareki Kimbantseke, certainement Kimbantseke mission bokende kuna na biro ya finance bazali na bosenga na bio. Ba volontaire tokende na memorial. Comité mixte ozone 20 000 francs. Comité mixte ozone Zela 49 000 francs. Ok, kende. Comité mixte Bombo 1000 francs. Nzambe aliaka esengo sikoyo
Yonengai batu topesaka esengo epai ya Nzambe à travers banzembo. Ouais, bankole comité mixte. Ndenge référent Léon Otikoloba, premier trimestre travaillaki. Deuxième trimestre travail. Comité mixte seulement 20 000 deuxième trimestre Bundi. Seulement plus 20 000 francs. Fareki commune Nzanza ya Matadi, combien? 35 000 francs. Allez, totelema. Fareki topusana. Lobi papa zotu torano emagina kati ya kaka 10 000 francs. Nzambe atalaka ebambeli nde atalaka suka. Allez, topusana. Pamba oso oyindo. Limbisa kweteto malokola baninga. Honorable maman Kefre lobi ale topusana kisawanda topusana komite mixte na moni minotele sikoyo oleya koyemba re esate komite mixte ngai na moni binote Fareki mobimba nazomona binote communiqué moko ezali atoza voilà. Révérend Saïkaka ya Chela Kamba di 5 000 Fareki Chela 5 000 Fareki Chela 10 000 francs voilà. Toza na communiqué moko tozosenga responsable ya Fareki Sele soki azali ya kozwa mokanda na bango soki te alela te na nsima oyo nyonso amoni ye aya awa responsable ya Fareki Biyela te Fareki Sele responsable ya Fareki Biyela pe Kimbatseke mission bokende kuna na finance responsable ya Fareki Sele saka bango mboka bouti boma Fareki bomba 2000 francs. Tomoni mwana nkolo azoya mama emi Mansinga oyo ni faso Mansinga sikoyo mama nani mutu akolanda mbongo na bino komite mixte ya mboka nini ozone Fareki Nkamba 3000 francs komite mixte Nkamba 3000 Nkamba 3000 francs. nani mosusu ale komite mixte Kasavubu de Kinshasa 7000 ale topusana oyo amoni mokonzi ya Nsele ya Fareki Nsele aya awa papier eza ya bango bakorise bovandeli nini kuna boya koyembela tata Nzambe on appelle Mbuta Fareki Kalamu de Bongolo 10 000 francs. Comité mixte Njili Kilambo combien 5 000 plus 5 000 Njili Kilambo 10 000 francs. Comité mixte ale topusana na tina likambo Fareki Bongolo yoka biloko Fareki Bongolo 10 000 francs. Angola vie bandeko ya comité mixte oral na biso mpe ezali wana comité mixte yoki bango bayembi te yaka papa $5 plus 5 000. Comité mixte Delvo de Kinshasa 14 000. Papa Nzuzi Ndonga la CGE ya Fareki obongomi mbango na table ya finance tolobaki kuna na biro ya commission bino nyonso bobima boya kote
papa kotikala ye moko te topusana esengami na bavolontaire tokita na mémorial. Oui, bavolontaire tokita na mémorial. Bavolontaire tokopesa maboko na mémorial. Bavolontaire tokita na mémorial topesa maboko. Nani mususu bandeko? Tozosenga na bino bovandi bozokima moyo. Boya koyembela tata Nzambe. Kora les amu nene ya fariki metala kaka bangoyo. Ale topusa fariki tiela 1000 francs. Ouais, c'est là papa. Topusana mama tete binanze ya misizunu yaka koyemba. Ye mama tete avandele wapi? Fariki Boma 1500. Landa 1500 na yo. Comité mixte Bomanzadi 5000 francs. Mama tete balobi yaka koboya koyemba. Boya koyemba la tata Nzambe. Mufuti ezali. Ale topusana. Topusana na tiana likambo. Topusana na tiana likambo na boya tosala mosala. Kinzao Nifaso Kinzao Fariki Kinzao tomoni binote nani lisusa koya tangu yango toyana ndongo po ete finance basilisa mosala na bango toleka na remise de coupe. Baba yele kode 10 000 francs. Fariki Masina 10 000 voilà. Tolomano Nzambe wana. Na tigana likambo. Fariki ozon de Kinshasa 10 000 francs. Topusana. Comité mix yaka mama kus. Comité mix au monde binote. Ba fleuve au monde binote. Bon ma combien? Faraki bon ma 10 000 francs. Comité mix Nkamba. Combien? 50 000 francs. Kitambo combien? Faraki Kitambo 50 000. C'est Faraki Mvozi 5 000. Comment ça on? Mama Yoshi balobi yemba malamu. Faraki Sekemanza 5 000 francs. Ni façon. Topusana. Ezala comité mixte. Ezala Fariki. Banani lisusu bakoleka.
tosilisa toleka na remise de couple mama musu balobi bamoni bino ate famille musu bokomisi kombo te musu bokomisi kombo te tomoni te yaka fa tomona révérend mone famille musu bayaki awo yo monaki famille musu bayaki yo nde mutu oyebi bango kasi nazo esena tumisi bomone bango sikoler bazoya voilà bango oyo voilà mama mosu fareki malimete ngaba combien $30 nakasi kondesela fo papa mona oline tikali yo koso mama Pauline koso na mwana mama nzako nkwe tolesi balmoni bino te voilà makete bozakoloba yeyo boya tolingi tosilisa Faraki Misizulu 25 000. Faraki Misizulu 10 $. Misizulu 50 000, voilà. Misizulu 15 000. Allez, topusana. Faraki Chela 5 000. Batika yo Misha. Chorale et comité mixte, il faut leur naïbité. Chorale et comité mixte, il faut leur compte. Nani Yusuf Mambu Mombasi. Muta Silva Maboko Agumusuza mbeni ngolo kuilo mbele Role comité mixte Bansodi na Mulimbe Zakuya sundira Nzambe na kuile na Kana ngolo zakuya sundira anavuka kumusuza mami anavuka kumusuza beni ngolo tokita na concasseur azali na posa na biso pamba te mosala ezali kuna bavolontaire nzambe kina buyile ndavangako mpana ngolo zaku yasundila antuka kana kama mikenda zaku ilombele kana foka kumusuza mbeni ngolo zaku avis de recherche kina buyile ndavangako mpana ngolo zaku yasundila comité mixte $100 nzambe Fareki Mvusi 11 000 francs. Avis de recherche kuna na chorale ya comité mixte bazali koluka grand choriste na bango kombo ya papa Christian Poba Christian Poba grand choriste ya comité mixte ngola bafleve Sasa na kingabwa 5 000 francs. 5 000 francs. Etikali tolesi.
Thérèse papa moniote. Thérèse papa moniote. Donc communiqué tamboli. Bazoluka. Naina miso le grand choriste. Il y a comité mixte Angola Fleuve. Est-ce qu'il y a qui? Papa Christian Poba. Mon invité. Biso toujours pas ça communiquer. Ayote papa Christian Poba ayote. Biso toujours pas ça communiquer. Allez non la tigana likambo. Fareki mfusi matadi 3000 francs. Wenda tu na mundonga. La cité 130 000. Fareki. Oui, Fareki Monga Fula cité 130 000 francs. Fareki Boukama 10 000 francs. Boukama 10 000 francs. Nkamba 3 000. Mokanisaka ngemezimbaka na ngenkamba. Fareki Nkamba 3 000 francs. Félicitations. Voilà. Moto pe pelikuna na comité mixte Angola Fleuve. Malgré bazozanga basiste. Balobi na lukela bango basiste na bango. Papa Christian Poba. Akende ko tina nde basaleli avis de recherche komona papa Christian Poba bayebisa ye ete topusana nzako mkwe Fareki Kingabwa 5 000 francs. Sengami na volontaire kuna na memorial musala ezali kuna volontaire comité mixte mvuzi 22 000 francs. ndambu mosi mebilikana comité mixte 15 000 francs.
tele mbandisi. Mingi tele nungele mbandisi. Agatele lo. Ya inspecteur bitayambila wa. Topusana. Tokomi bongo na suka. Voilà, omoni yango ndi tozoluka. Fareki Anvers $500. Baba landa mbongo. Comité mixte Bumbu 5000. Comité mixte Bumbu 5000 francs. Nana tingali na likambo tokende malembe na suka. Révérend Souka, mais c'est la soukerie peut-être. Ah, je ne sais si c'est la soukerie. Vous, c'est la soukerie. Là, vous nous dites honorable. D'accord. Sisulu 45 000. Fareki Bisisulu 45 000 francs. Yembuta Silver bengi alekani naye. Nazo. 089 95. Toujours rappeler les sources. Responsable ya Fareki c'est le Sebo Monier aya na micro na lombango fish na yezali yao. Soki te akotia coupe te. Oyo bisaye bongo. Responsable ya Fareki c'est le Soko Soko Kangai to oyo azali moto ya sele apusa ne painga na zali. Bon, nana tigana likambo. Nana tigana likambo. Ça vaut $50. Ville, na RC $50. Yako la samulai. Nani mususu? Pardon? Ma. Yes. Fareki Nkamba 5 000, merci. Nani Moussous? Nani Moussous, honorable. Honorable. Nani Moussous? Yoshile Rakoyemba le Rakoliate. Nani Moussous, allez. Honorable Poussana. Nana tena likambotoka na malema na suka. Fareki Kimbanzeke mission de Kinshasa 5 000 francs. Honorable à moi.
tijana likambo tozana tintani enkombo nango suite fin suite fin osalima tosingi kimia be tosingi osalima tosingi kimia tosingi kimia be osalima tosingi kimia be tosingi kimia be Faraki Chela. Kinzao, Faraki Kinzao, 5 000 francs. Kinzao vote. Allez, nani lisusu. Tozana tintani suite fête wela ngonga. Lelo za samedi. Lelo za mokolo ya samedi. Lobi ezali mokolo ya lomingo. Papa ote tozalaki koluka ntango molai papa ote nzoka papa ote aza na terrain kipwaza nani lisusu akoleka suite fin ngokande yango Mbuta mabele suite fin. Comité mixte en Kamba, 100 000 francs congolais. Comité mixte Lembaga Kinshasa, 30 000 francs congolais. Suite fin. Tozana suite fin. Suite fin. Tozana tintani kombo nango suite fin. Topusana. Mokonzi azaye moko topusana s'il vous plaît. Bon le bapo nanzala. Papa peye wana akanisi susu biso apesi biso akolia na komela toposala toza koyemba toza komela toza kolia wa toza kolia toza komela suite fin jamais vu hein suite fin topusana bampangi topusana tokona kende malembe na suka soki eza na mbongo anganya papa ozonge nango etali yo suite fin nkumba kunani nakuzoka naana tiya na likambo oyaki na mbongo wana po tonga nkamba papa aza na posa mbongo wana po tonga nkamba kozonga na yango te toleka Sambira Papa Sylvain, voilà chorale nini wana? Angola, chorale d'Angola. Angola, comité mixte. Chorale d'Angola.
Comité mixte Yankamba 10 000 francs congolais. Ekena ele ndoko Sabila ele Satana kena ele ndoko. Et pour ça, on a kende malembe na suka. Je ne sais pas si c'est la soufflerie honorable. C'est la soufflerie peut-être. Mais les alliés suite et fin. Namoni kulungo mazako ya farwe kulungo. Kulungo qui me passe plutôt. Qui voilà kamako. Qui me passe 20 000 congolais. Ouais. Alors le bingaza kulungo tozobo trop. Bazala qui me passe. Et ça bon. Mais bakangana. Oyebi na koma etikuna. Tona sa vitone. Kulungongo kimpese papesi mapesa shasuka na kolofuma okota kite kuna tokota kite à la prochaine azoke mais na ketiki nzao bamilambila mulo kindungwa bikadi neva ka kinzao bamilambila mulo bitoto kufiro nazolongwa kinzao nazoya kwa bikadi ale nana tiana likamu nana tiana likamu tozoke ne malembe na bonjour ale nani ni sus suite est fin Fareki RCA kuna na bangi na koma tena 5 kilo $130. Fareki nini? Fareki RCA donc na bangi kuna. Eza Centre Africain. Eza koma mo alobaka wana. Asa koma alobaka wana Centre Africain. Sango. Baki sango zali land. Epa na balobaki sango. Na koma kitukuni. Koma ki tina 5 kilo na koma na zongo na kati sikulu oka mibaramo tona belagi mkona ala gage comité mixte monga fola cité 5 000 francs na koma na bangi tout le monde. Nani lisusu suite fin de lelo suite fin Fareki Nkamba Kafuma 5 000 francs congolais. Mama Zwambongo kule sala vexe maguna. Fareki Nkamba mwana ya Kafuma kuna pe quartier ya Bankole za kuna. Kafanda basana quartier mo ya Bankole kuno. Na Kafuma. Quartier ya Bankole. Nani lisusu nazala posa na mona ndaka papa Johnny Mayanga yaga la Kafuma yebi ke banana ya na moni bato njili Fareki njili na moni bango kimbanze pe na moni bango te est-ce que bato njili bazali awa Fareki njili toko na mona ka kinga ba famille mosi ba mais njili na moni bango te jila mole masina kimba combien $10 batu ya njili ba moko azotala na
mbele. Ah. Ok, suite fait. Papa kuta zo tuna, obi ja tuni. Mais Corel ko yemba na kati yango. Wana ngola mwanda mozo monana. Dote bisisuru. Est-ce que vous sangana te sala ne va répondre à ma déche? Ah, mon ça va vedi. Yaka mama yaka. Yaka no suite fin. Yaka. Yo kanzen. Voilà. Comité mix ya yaka mama tere makulu egoza mama wale te comité mix ale nani musisi tokomokende maleme na suka bato ya njini bazosenga bino papa alobi amoni njini te amoni kimbanseke te mosi ntu bazalaki awa ale toleka bandiko ya lokola oyo bakutia perfusion comité mixte ya paroisse Israel tuna boni boni ora tuna boni boni oyo tuna boni Israel tuna boni boni ale nani lisusu boni boni oyo tuna boni Israel tuna boni boni tuna boni boni oyo tuna boni Israel tuna boni boni oyo tuna boni bolo atula boni boni oyo tuna boni Israel tuna boni boni bolo atula boni boni oyo tuna boni betuna kesele bakota kidoni eyaye Bisizulu na Matadi toya maramoko bakota kiboni Sodomo babima kiboni komite yanka Odula bakota kiboni Sodomo babima kiboni keke oyo boni Odula bakota kiboni Sodomo babima kiboni keke oyo boni allez sort allez Tintani yango titre yango ezali suite fin
balobi bongo bisisili bokokota boni. Ale nana tika na likambo. Boni, mora tuna, boni, boni, Israel tuna, boni, mora tuna, boni, tuna, boni. Allez, attaquez. Allez, nana tika na likambo. Je pense que c'est la souquerie. Attendez encore un tout petit. Tata Nzambe Sengo. Tout le monde est papa Joseph Péaye. Alors, papa. Qu'est-ce que tu as maintenant une noix? Eh, papa. Bagi tukunu kansendele ye isa kembela tukembela Faraki kimbanze ke 6500 Papa José de la Presqu'île. Nous signalons la présence de Papa José de la Presqu'île qui s'amène avec qui il est comité mixte. Fareki la malembe tubadu tubula la tubadu akatwa muyombe comité mixte 10 000 francs congolais. Fareki Sangoulou $30. Nazomona CG généralité, secrétaire général, ayaka kitoyaka kite. Il est là. Fareki Nkamba Kakipaku 50 000 francs congolais. De la présence générale. La présence générale, oui, maman. Maman, elle est Fareki. Elle est Fareki. Elle est Fareki. Oui, maman, Kambadi. Fareki, Kalamu de Mongolo, Sanda. Ami, Vingra, Kamba, Vingra. Ami, maître Makoum, honorable. 2000 à mettre, toi. Comité mixte de Boma. 35 000 vont mettre, merci. Je l'appelle Fareki. Papa qui dit, maman qui dit. Ouais, nani mususu bandako. Baluka isose masima ya kimbangu
Allez, nani lisusu nyuma lisose na sima ya kimbangu ndonga yango rachete leta kilo mambanza ngungu 15 000 francs congolais. Nani lisusu tozokende lentement sûrement na suka ya mingi toyebisaki bino ke yago yebisana na sango ya Centre Afrique ozoyebisana honorable bika kuna tanto ye na zongo ya nyama ya fresh ozwi bakokatisi na wana naza na zongo okatisi ti na RC na bangi nene ya mabengo 5 kilo wenza 5 kilo marché 5 kilo kuna osomba viande fresh or na kote na biso na zongo nyama zamu kuna na olia pombe te lelo bolambi nini ombeloko tsa mopanzi lelo nini obo tsa mopanzi alo topusana bandeko topusana honorable bimaka tambolaka madoso yango te bikadi yango na comité Miss Nkamba combien 12 000 francs. Comité Miss Nkamba 12 tribus. Voilà 12 000. Nabisi honorable Febimak année passée na sali tournée tata mokonzi atindenga na ke Congo sa papa bana viki vinwa bana yufula mono chef ngene zolaka bana lambela ngeni na komi na mutea wabilele kosa ni capitaine on a le sol capitaine ndakala otila pia bikadi papa pasikacha luozi na kometi luozi si atasiata pena mwana jana sege banza oui combien Faraki Mbanza ngoko 10 000 francs nana tina likabu nani lisusu Roi secteur Tingolo Nakati ya Faraki Faraki Kamba 10 000 francs congolais Kabusame Amba la vie Ejali solo ya bonzo kote kintela Ejali nanga Solo nanga Ogane ya ngoyo Bona bakalki soki bana Nzambe akokweaka te
Nzambe akokate yeba akokakaka Nzambe akokate yeba akokakaka Nzambe akokate yeba akokakaka Solo nanga ekotala so Nani lisusu akoleka Solo nanga ekozala so Solo ekobongwana lokuta te Ebana Nzambe akokweyaka te Eba akolongakakaka Ebana Bon, nani atie na likambo bampangi omwe makambo yabi nani atie na likambo nani mebikana na mbongo nakiyombe bampangi nani mebikana na mbongo nani mebikana na mbongo Bisi Zulu nani mebikana na mbongo Yoshi nani Mama Tete mbongo sini mbongo ya kipamba ezonga te nakopimete na mona nanga tomona viens voir tuepakatoa tuebana kiyemu nani mebikana na mbongo Yoshi nani mebikana na Kimadi ya komite mixte na anatia nani kama wewe Mama Tembo Therese yaka papa ndika maemo ye
ya koko kinzembe toza na quartier Masolo te milangonga ya défilé biso baetoza na batribu biso baetoza na veranda ya temple c'était ya manga côté ya écran géant pourquoi pas biso baetotie maboko na matama wa na tribune ya tribune ya presse tokota na défilé tout d'abord tu as aussi question manitu vandelini manitu manitu vandelini omeriji ole gâteau nini susu yo melite ozalaki wapi papa ote 4 personnes yao bazo déclarer koyemba ekokaki te allez tokota na défilé solution ezali koya allez tokota na défilé allez mama comité Lukunda na Ningalema 10 000 francs.
bokabula kuna bimbali bokelembani bokabula okay seo bazolala ndafumube tv kolowa kolela na esengo zaliko esengo zaliko ya okay ngandi kolala ndafumube tv baya kolowa yakawa ana nkole ya nkamba ya kafuma 2000 francs congolais mabeya yaka mabeya venez retournez toujours kamba 1000 fois banakole 2000 comité mix à Bongolo $20 olingo okende wapi ngala mboni yo olingo ozoka kuna pasweza suka ezidi okay bazolala mumetibila bayati osotono kolowa kolela na esengo nzoka nde bakanga na mapangu esengo na mawa bazalaka bavoisin wana nzembo mtozoka bongo okese bazolala yosotondo mama mimolowa mwana komite mixte kolowa komite mixte ya Nord Kivu mama mimi yo outaki banene no na baki baki na basefu mzee mwetu alichoka baki eza na bafleve pasi bakanga na mapangu njoka bakanga na mapangu faraki kitambo 25 000 francs donc honorable pour votre information soko oyebaka te mimi awuta na baki base militaire de Kitona kuna azalaki protocole ya makasi alors kote nyonso wana kuna ezali babengaka pourquoi ye azali membre ya comité mixte ya Nord Kivu entre temps Tintiani
vont continuer. Sala mokili oyo eza na suka na yango Allo. Titania Sweet FM. Nani lisusu akoleka 1000 francs Fareki Kamba 1500 Fareki Kamba Kafumba Nani lisusu toza na Tintanya wa Sweet FM. Sweet FM. Nani lisusu Zana Tintani Sweet FM ya milulu ya LDJE Biso tribune ya presse tokota na défilé biso bato vraiment yema ko général ya général mwana mongolo na terre o défilé te binikambu yo muto défilé te o ye binikambu
ozobela te nini kasi ye moko général na terrain butelimangeli général na terrain zala na esengo mwana Congo na nkolo 37 000 familles komite yo boyi nini eloko nini eza koampeshe yo entre temps Tintane eza nango kokontinue ozodefile ozomona na ekran kishe ya kuna kuna ekran kishe ya ozomona mbala moko félicitations amalo défilé tozoye bate makambo nini kuna eza na telefone défilé ezali ale kota na défilé comptabilité.
Chani suite fait ezali toujours kokoba. Yo moto oza na projet joie première place ngongande yango. Ngongande yango. Ingénieur Mwakangoi, bonne fête. Mwakangoi, na kacha comité mixé, Angola Bafle. Ingénieur Mwakangoi. C'est tout Kembela, Kembela na Buzulu. C'est tout Kembela, c'est tout Kembela, Kembela na Buzulu. No, Bozo, Alléluia, c'est et tout Kembela, et tout Kembela, Alléluia, et tout Kembela. Allo, Mamandona, comptable de Kinshasa, yaka kuna na bureau na Nafti, ya Fareki, baza ko là. Ya Fareki, c'est la vie c'est tout Kembela, c'est tout Kembela, Alléluia, c'est tout Kembela, c'est tout Kembela, Alléluia, c'est tout Kembela, c'est Kembela Mozolo, Alléluia, Kembela, c'est tout Kembela, Kembela Mozolo, Alléluia, c'est tout Kembela, c'est tout Kembela. Mamandona bazali kuna na bureau ya Fareki mpona makambo ya dola baresi wana ya kozwa Mamandona
Faraki oye! Téléphone comme quoi qui tala bando banda qui na téléphone banda 6 heures. Bandinga kukalela tima Somali malke mwanzani Bandinga Maburai awata ukokolo kemata kono kama seuna kono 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 mabufurafa newono kono kama se kemela kemata Hallelujah. Kumuisu mufurafanele tauburu Siwanza nana kaka siwakela Yawazi ya Kumuisu mufurafanele tauburu Medye kono nana kaka siwakela Nene wazulu zinganga Uyalama Okay, Akimi. Na mamandona ya $10 ya na so ba resi mamandona ba resi $10. Entre-temps, Tintani, si tu es fait, on continue déjà. Et ça toujours. Nanya Koleka.
mbongo nyonso mbuta ntimba odefile toyebili defile na yo ezali moko baremesi nani akoleka Sweet FM Sweet FM Sweet FM nani lisusu akoleka toza na chinchani ezali awa Halo, mama ndona. Ediampenda Chanso munge papa simo kana votwe na ema Mumambi Donfumo kutu sisiko Dada Mambo mambi Sisiko Dada yeto Ediampenda Kufuketo kia ocho Onge papa simo na votwe mi don fumo kutu sisiko dada mambi don fumo kutu sisiko dada yeto ya longo mvunu siseja mpenda ufuketo kia ocho munge papa simo na votwe na ema mumambi don fumo kutu sisiko mumambi dada yeto ya longo mvunu siseja mpenda ufuketo kia ocho munge papa simo na votwe na ema mumambi na votwe na ema mumambi don fumo kutu sisiko Frendembo Nzambe kotika biso te tata Simon Kidao Sempre Mbika bele ya Tuwa kunga Ibuma
Entre-temps, si tu es fait à Tintin, ça va continuer là. Oh, les gens sont flairés. Oh, les gens posent la coupe. Oh, les gens posent la le prix. Yo kaka. Ngongane yango. Yo. C'est la fin. Qui justifie les moyens? C'est la fin. Oh, c'est la fin. Ngala zoyoka makolo pasi ngonga yango oyo kota makolo pasi wana sokosila yo o mukongo pasi kota no na défilé ngonga nde yango musique ezokosopana se kosopana ye moko na défilé choupette cheftain José na kati ya comité mixte Papa Ntima Mambuya
Mbuta Ntima Papa Ntima Mambuya Yaga Koto makambo ezali awa. Bembe Madiye Comptabilité, comptabilité. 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 Banakole 1500. Mama protocole boza wapi? Motona bebe madiye bekunu motona bebe madiye motona bebe madiye C'est ça. C'est ça. Qui m'a teke. C'est ça. Qui m'a teke. C'est ça. Qui m'a teke. Oh, m'a teke. Oh, allez. Batata, soko moni tata sepela katata yewana soko moni tata sepela kozwa likanisi wana te kokanisa likanisi wana te soko moni ngai tata sepela tulakunga sosola tango sosola esika touti eza musika
epai tokomi opemeni sosola
bakosa biso te biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga bakosa bakosa biso te biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga biso tokolonga bakosa biso biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga bakosa biso te biso bakosa biso te biso tokolonga bakosa biso te tokolonga bakosa biso biso te biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga bakosa biso te bakosa biso tokolonga bakosa biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga biso biso tokolonga bakosa biso tokolonga bakosa biso tokolonga bakosa biso biso tokolonga bakosa bakosa biso biso tokolonga bakosa biso biso tokolonga bakosa biso biso tokolonga bakosa biso tokolonga bakosa biso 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 biso bakosa biso biso tokolonga bakosa biso biso tokolonga bakosa biso biso tokolonga bakosa biso bakosa biso tokolonga bakosa biso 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 biso bakosa biso biso bakosa biso biso tokolonga bakosa biso biso tokolonga bakosa tokolonga bakosa biso tokolonga bakosa biso bakosa biso biso tokolonga biso tokolonga bakosa biso bakosa biso biso tokolonga biso tokolonga bakosa biso bakosa biso tokolonga bakosa biso tokolonga bakosa biso tokolonga bakosa biso biso tokolonga
bakosa biso te biso bakosa biso te biso tokolola biso tokolola bakosa biso tokolola bakosa biso te biso tokolola bakosa biso te bakosa biso te bakosa biso te bakosa biso te bakosa biso bakosa biso te biso biso tokolola bakosa biso te bakosa biso te bakosa biso te biso tokolola bakosa biso te biso tokolola bakosa biso te biso tokolola bakosa biso te bakosa biso te biso tokolola bakosa biso te biso tokolola bakosa biso te biso tokolola biso te biso tokolola bakosa biso te biso tokolola bakosa biso te biso bakosa biso te biso tokolola biso te tokolola bakosa biso te tokolola bakosa biso te bakosa biso te tokolola bakosa biso te tokolola bakosa biso te bakosa biso te tokolola bakosa biso te biso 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 tokolola bakosa biso tokolola bakosa biso te biso tokolola bakosa biso tokolola bakosa biso te biso tokolola bakosa biso te biso tokolola bakosa biso te bakosa biso te tokolola bakosa biso te tokolola bakosa biso te bakosa biso te biso tokolola bakosa biso te biso tokolola bakosa biso te biso tokolola bakosa biso te biso biso te tokolola bakosa biso te biso tokolola bakosa biso te biso tokolola bakosa biso te biso biso tokolola bakosa biso te biso tokolola biso tokolola bakosa biso te biso bakosa biso te biso tokolola bakosa biso te biso tokolola bakosa
biso deriso tokolola bakosa biso deriso tokolola bakosa biso deriso tokolola bakosa biso deriso tokolola bakosa biso deriso tokolola bakosa biso deriso tokolola bakosa biso deriso tokolola bakosa biso deriso tokolola bakosa biso deriso tokolola bakosa biso Voilà, tous ça toujours comme Milulu, ambiance. Il y a des avis. Les jeux. Tunakunga. Muda panda. Toza toujours kokoma. Suite est fait. Toza kaka na suite est fait. Balobi preso bana ko ba kokende te ba kozala ti le 8 juillet. Toza wana. Oh, international. C'est la fin. C'est le moyen. C'est la fin. Suite est fait. Mama Samba Kimbancheke. Bozo mona na tela défile Mama Samba. Boza wapi Mama Samba. Ba présidente nyonso bamonani kaka na défilé.
mwezi wa 7 ambapo aliacha mwili. Tunakuja sote kukumbuka kwenye fete kabambi wanapo mji mtakatifu Mkamba wa baba wa mama. Jambo, leo ni siku yetu ya fete, tunamkumbuka mama Beatrice Bwana Kimpata ambapo siku aliacha dunia, walimutesa, walimchoma moto. Wazungu wakasema ya kwamba atakufa, ni yeye kisha ya Mungu mtakatifu Mokimbangu ilikuwa mwaka ya 1906. Pale wazungu walimkamata, wakamutia kwenye moto, wakamulunguza, akatesekana. Leo neno hii imejulikana ya kwangu na kwako. Mama Jeanne Kimbangiste, uwaze wakati utakufa, roho yako itatumikia wapi? Nani atakupokea? Tutumikie Mungu na ukweli. Leo ni tariki 4 ya mwezi wa 7 ambapo mama Beatrice Kimpavita aliacha mwili. Kuja kwa baba Mungu Roho Mtakatifu, baba walimulunguza kwenye moto, akapata mateso mingi. Baba mama, leo ni furaha, atatufasiria na atatupatia ya zaidi. Aksanti sana baba. Kozaliwa euti na afiki na Kamba. Ba mama tokende na biro afiki. Ba mama nyonso tokende na biro afiki. Kome mabiloko oyo. Ba mama nyonso tokende na biro afiki. Nation komisa biloko, merci. Leo ni furaha kubwa sana. Mji mtakatifu, Mungu ya baba Mbangu, Kiangani yeye ni Mungu. Tunakumbuka siku ambapo mama Beatrice aliteswa na wazungu, aliuawa, wakamchoma kwenye moto, na ni yeye alisema wazungu wote watarudia kwabo. Akasema neno lake la pili, hata shindano ya bure ilienda Ulaya itarudi. Leo inakuwa furaha kwangu, leo inakuwa furaha kwako. Baba mama Jeanne Kimbangiste, waza juu ya neno hili. Wakati utakufa, roho yako itaenda wapi? Unamtumikiaka Mungu namna gani? Ni leo ni furaha kubwa sana. Tozana papa na biso hawa ni woso, na ni yeye anapotupatia ruhusa ya kusema kwa sisi watoto wa Sud Kivu na Nyema. Furaha kabambi ambapo tuko nayo leo katika Yerusalemu, mji mtakatifu, mji wa mababu, mji ambapo baba Mungu anatupatia, ambapo baba Mungu anaikaa yeye Roho Mtakatifu, Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu yeye peke, ambapo alituumba. Makao matakatifu yake ni hapa tunapo sherekea leo kama Yerusalemu, mji ya bure. Baba mama Jeanne Kimbangiste, waza siku ambapo utakufa, roho yako itaenda katika mikononi mwa nani? Nani atakupokea? Baba mama, watoto ya baba Simon Kimbangu Kiangani, tujiulize juu ya ile neno. Mungu kwa kweli,
yako itaenda wapi? Ni yeye njo Baba Roho Mtakatifu, Papa Simoki Mbangu Kiangani, Mungu 100% Mungu 100% mtu, na ni yeye mahali tunapopatikana kusha kamera hii tuseme kwa ajili ya neno lake. Watoto wa Mungu, tuogope sheria ya Mungu na kazi ni ile njo itatushingisha, na ni ile njo itatupatia tupate kumuona Baba Roho Mtakatifu. Lelo eza eseme monene kanisi liwa ya mama Beatrice Kimpa Vita atumbamaki na moto. Mpona nini? Mindele balobaki ete ye moto abandi kobenga na mindele, alobi ete dino mindele ete kosolola yango. Mindele bakanda batumbaki ye na moto. Voilà. Watoto wote wa Mungu ambapo wanapomkumbuka Mama Beatrice Kimpa Vita, ndio siku alikufa moto, wazungu walimtesa, wazungu kwenye mgongo wakamulu wakati aliporunguzwa na moto inaruka ndani ya moto ikaenda mpaka magharibi ya Angola. Ziulize ni wapi sasa? Magharibi ni kama anakaa ambapo Roho Mtakatifu anakaa na Bwana wetu Yesu Kristo na yeye aliyetupatia neno la siku la leo. Alisema ninabakia kwangu na siku moja unapokufa aenda wapi? Pika kazi ya Mungu na kweli Gelo pasa vini kada vitu samimba Lolo koyama Ugo majimanisi Gele pasi jabakaki kwanza kya pepe Lolo koyama Ugo majimanisi Gele pasi jabakaki kwanza kya pepe Umekisilu miame milungane Gele pasa vini kada vitu samimba Lolo koyama Ugo majimanisi Gele pasi jabakaki kwanza kya pepe Lolo koyama Ugo majimanisi Gele pasi jabakaki kwanza kya pepe Wababa, wamama, wababa. Leo ni siku kubwa, tunakumbuka Mama Kimpa Vita ambapo kata Kinzembo. Voilà, Mama Kinzembo
Ni yeye alipata magumu ya wa Mungu, aliweza toujours en continuité soutien fait. Voilà, aliwakomalisha, aliwalea. Leo ni siku ya baraka katika Yerusalemu ya mpya ambapo Mungu anapoikaa Bwana wetu Yesu Kristu na Mungu Roho Mtakatifu. Tulisikia mahubiri yetu ya leo, inabakia kwangu na kwako sasa kuichunguza na kuitumikia. Kila umoja hajiulize, eske siku ya mwisho atakuwa wapi? Eske ulipata mahubiri? Ulipata neno ambapo Bwana wetu Yesu Kristu alisema hapa ndio makao ya Bwana wetu Yesu Kristu, ya Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu. Asante sana watoto wa Mungu, asante sana wa musiciens, ni wa malaika ambapo walishuka na Baba Mungu kutoka mbinguni wakakuja kumwimbia hapa duniani, na ni wale tunawaona ambapo wanaitwa wa musiciens Faki Ensigle, grupe ya Mungu wa malaika ambapo walimtukuza Baba Mungu katika mbinguni, na ni yeye alishuka nao hapa duniani katika nkamba Yerusalemu mpya. Aksanti kwa baba technicien wa Faki, aksanti kwa baba president wa Faki, aksanti partition Sozafone, aksanti partition Tiba, aksanti papa technicien, unastahili na ni wewe ndiye ambapo unatumurudisha. Dunia ita dei kuwafura kwetu ya sababu ya kuchangani ya inazungaika leo hii kura kubwa Mungu anachagua leo kwa Baba Roho Mtakatifu. Leo kesina ya kwa Baba Mungu na malaika. Haleluya, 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 haleluya. Mungu amezaliwa, Baba oso amekuja, Mungu amekuja. Leo ni furahi kwa baba yetu, Baba Mungu amezaliwa, amezaliwa. Furahi Mungu amezaliwa, furahi Mungu kuja. Tumpele Yesu shafika. Baba shafika. Tumpele Yesu. Unakuja. Baba. Umwana na baba. Abo. Furaha watoto wa Mungu ambapo wanapopatikana mu Yerusalemu, mji ambapo Yesu Kristu amezaliwa, ambapo waliacha makao, wameshuka pamoja na sisi ili ya taabu na magumu kwa mhubiri wetu wa leo, kwa papa sekretaria. Asante kwa maneno ambapo Bwana wetu Yesu Kristu
alisema, ambapo tupate tutumikie, na ambapo siku za mwisho tutamuona kumulaki hewani. Wengi wamemsubiri Bwana wetu Yesu Kristo kusema, ambapo wasisi wanasema kama yeye ni hewa, wengine wanasema kama yeye ni moto ya kuwaka. Amekuja kuvichama katika Yerusalemu, ambapo atahukumu pembe. Ni Bwana wetu Yesu Kristo atahukumu pembe ine ya dunia. Ujiulize, eske tabia yako kuposta ya kwanza utakuwa na kushoto wala ya kume? Ni ulizo kwangu na ya kujiuliza. Merci Faki. Na kombo ya tata mwana tata Molimo Mosanzu. Vive mariage! Vive le mariage! Affaire mariage! Affaire mariage! Merci. Na sokola msusa Molimo Mosanzu. Lelo mokili mobimba totondisami na esengo pamba te na le 4 juillet 1900 oyo akulaki bamama nyonso ya mokili mobimba nde asalaka mariage na ye. Yango wana biso bamama nyonso ya ezali mokolo ya esengo, mokolo oyo mutu nyonso asepelaka na
mokili tozali kosepela ndenge mama Mwilu abalaka bamama nyonso ya mokili tolo fongola banzela nyonso mpo ezali esengo mpona biso esengo mpona fare ezali feti oyo ya biso bankole yango toye kosepela lambo oyo biso toye nango tina komba tata mwa tata Molimo Santo papa toye maboko pamba te toye na fleur mpona kosala alliance na bino banzambe na biso na nkombo ya tata mwana tata Molimo Mosantu tata Simoni Kimba tata Simoni Kimbangu Kiangali oye Orani Mwanda Bela Wazola Wae Yani kaka Mama Mwilu Kiawanga Marinzi Tali oye Mama Mwilu Kiawanga Marinzi Tali oye Marinzi Tali oye Mama oye mama dia kutomanga nkofisi kwa topesi merci kasi balaki na bango mingi te lelo bainvi sabiso ekokoka eza lambu mpenza papa eza lambu yingeta baba kotonda ntango yo kobondela ntango batiekaka mokebo moto akale abo ingi bafaki mpe bakotonda bamisie mpe bakotonda bamisie bakotonda bana fareki bakotonda bana fareki mpe bakotonda bongo banza ya wonso nza ya wonso mpe papa bango nyonso bakozwa papa ndenge bowanaka kwanga moko tolipa moko ekokaka ndole zola kwa mbote ingeta ya kutemanga sineno kamuli keti bodu kamuli tika totuya tozepa ya nkolo na biso na nkombo ya Nzambe Molimo Mosantu na nkombo ya tata mwana biso ya Afrika voilà mariage tata nazali awa voilà,
bamama na biso ya Fki mokolo papa Simoki Mbangu na mama Mwilu basalaka libala na bango esantu ezalaka na le 4 juillet 1915. Kumbisa elonga emonani Merci Faki. Merci Faki. Tobandaki malamu. Tozokende kosilisa pe malamu. Nde lisano nyonso elembo ezangaka te ntango ekoki po ete bakoka kopesa biso bilembo ya elonga na mosala tosali. Kasi tosengi boye biso ba oyo tovandeli kuna na bangambo malamu topusana pamba te tango bakobenga bino oleuta musika me tozala papa retard te tozwa pe retard te sika tozongisi maloba na bandeko ya finance. Démarrer. Kombo ya tata mwana pe tata komite mixte oye bon tobandi tosengi président général na mosala ya kozwa coupe na bango en même temps que commission d'organisation ya fête. Président général, président du comité d'organisation, président du comité d'organisation,
Le président général Kendela. Bon, ba révélation ou innovation, bamonani pour la première fois. Fareki Kibomango, boya kozwa coupe na bino. Fareki Kibomango, Fareki Kibomango. Fareki Nsele. Ça, Passamaba bien sûr. Fareki Brazzaville. Ah oui, Kibomango. Tolobaki, topusana. Ok, bakansi déjà la photo. La photo déjà? Kibomango. Vous mettez là-bas. Daipen. Kibomango. Komoko. Daipen. Nsele. Kibomango. Daipen. Nsele. Daipen d'abord. Bozala musika te. Daipen. Passamaba. Brazzaville. Papa Yolan. Lekate papa. Oh, la fleur. À la fin. Il faut parler, signifier les chorales qui ont chanté. Les chorales. Bon, toujours continuer na ba chorale oyo. Aka déjà oyo ba Fareki Matadi. Amonyo na cadeau à fleur na bango. Fareki Matadi ba chorale. Ba chorale so ba benga Fareki Matadi. Daipen chorale oyo ba chorale liboso yaki wana. Siko oyo tanto ba mama dirigeante bino nde boya kozwe pa papa. Na ba ntsapendo ba chorale. Chorale Matadi. Chorale ya Fareki Matadi. Chorale Fareki Matadi. Fareki Mwanda suivi de Mwanda Boma. Mwanda Boma suivi de Lukula. Kendi kuna pour la photo. Tokozela la photo. Boma Lukula. Mwanda Leka. Ba chorale. Boma Papa Mozart. Papa dirigeant, maman dirigeant. Mwanda Boma Lukula. Dirigeant Soyo Lukula. Soki babengi ya kambangu tozowela leur. Lukula Soyo Kabinda bopusana déjà. Même bandeko ya tiela soki bozali ozwili Lukula. Lukula Soyo, après Soyo Kabinda. Masina Bukama Nkamba Fareki Nkamba. Masina Bukama, ok. Luanda après Nkamba.
Nkamba si aleki. Nkamba ye. Loi. Mbanza Congo. Mbanza Congo. Congo. Mbanza Mbanza Congo. Mama. Mbanza Congo. Mbanza Congo, suivi de Kinzao. Mbanza Congo, potable soldat. Bombo. Kinzao Bombo. Kinzao Pwete. Après Kinzao Bombo. Après Bombo quoi. Kinzao Pwete. Bombo. Kinzao. Bombo. Quoi. Wapisi Kamenokele bana kwa. Bon, photo. Alléluia. Ok, mais bonjour. Oyo ezali nde bakorale oyo epartipaki na concert oyo nde bayekoma ke biso bayembi papa tozali nde oyo bakorale liboso ezalaki bakorale na biso oyo bayembala liboso basali effort nde félicitation na bango yango wana. Ok, Nkolo a félicité Bino, mais Bobo Sanate que le 2 juillet 2027, à Zozela Bino, et ça bon. Faraki Oye, mais Bobo Sanate que le 12 octobre, Bobo Yakona Karato, ton côté à la chorale pour répondre. Mtitani, Nation. RDC, Nkamba Nouvelle-Jérusalem, Nkamba Saint-Ouen, Anvers, RDC. Vite. RDC. RDC. Nkamba Saint-Ouen. Anvers. Saint-Ouen. Anvers. Celui qui direction générale de la Bango. Anvers. République du Congo. Bordeaux. Congo Brazzaville, bien sûr. Bordeaux. Après Congo Brazzaville, Bordeaux. Bruxelles. Oya Fisco, ya papa fils ya Jeseki. Bruxelles. Ndeko ya poto Bruxelles. Blamesnil. Je l'appelle à Blamnil. Angola vie. Angola. RCA.
Londres. RCA Londres. Londres. RCA Londres. Blamnil. Angola. Angola. Londres. RCA. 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 RCA yeyoye. Enchaînement directement avec les provinces. Ville-province de Kinshasa. Ville de Kinshasa. Ville de Kinshasa. Kinshasa. Suivi de Congo central. Congo central. Congo central. Au Katanga. Congo central. Congo central au Katanga. Otuele. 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 Norubangi. Lualaba. Lualaba après Norubangi. Lualaba. Ah, Norubangi d'abord. Brazzaville. Brazzaville après Lualaba. Brazzaville. Brazzaville. Norubangi. Brazzaville. Sankoro. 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 Olomami. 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 Olomami, Nord Kivu. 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 Pointe Noire. Nord Kivu. Pointe Noire. Pointe Noire. Mama Yewana Zoko. Kasai Oriental. Kasai Oriental. Lomami. Pointe Noire, Kasai Oriental, Lomami. Lomami. Mwanda. Luanda. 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 Mbanza Kongo. Luanda. Mbanza Kongo. Mbanza. Mbanza. Kabinda. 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 Mbanza Kongo. Kabinda. Kasai Central. Kasai Central. Ok. Service du protocole photo. Kabola Bango. Kasai Central. Kasai Central. Kasai Central. Kasai. Mama Sala Noki.
tina tolobelaki ke kamosika te bisika tovandi to totelemi te tozala distrait. On vous dit, n'oubliez pas le 2 octobre pour le cadeau phare. Alors, tout le temple. Maman, t'as le temple. Balou, t'as le temple. Tout le papa, t'as le temple. T'as le temple. Allez, t'as la temple, maman. T'as la temple. T'as la temple. Ah. Kolo asa tondi bino, mais à MCB Soto rappelé bino, le 2 juillet 2027. Ouais. Mais Bobo s'en appelle le 2 octobre. Le 2 octobre, cadeau phare. Voilà. Commune, territoire. Voilà. Commune de Matadi. Bisizulu. Bisizulu. Potable Sodadi. Bosala Kanoki. Sala Noki Sobabi potable Bombo. Matete. Matete, Mama Mart. Commune de Mvuzi. Mvuzi, Kumatadi. Mwanda. Mwanda. Bombo. Matete d'abord, Matete. Après Matete, Mvuzi. Mvuzi, Mwanda. Bukama. Bukama. Kasavubu. Malembe. Kasavubu tika saki wana. Kasavubu. Kasavubu. Azoya. Kimbanseke. Ngiringiri d'abord. Ngiringiri. Ngiringiri. Kasavubu. Ngiringiri. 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 Mutangiringiri asante kwa sema. Ngiringiri. Papa Ngonda. Ata la bangote. Papa Ngonda. Ngiringiri. Yo tika ba Seke. Kimbanseke. Kimbanseke. Njili. Après Njili. Ngaba. Ngaba. Kimbanseke Njili. Kimbanseke Njili. Ngaba. Ngaba Londona Sima. Ngaba. Njili kende. Ngaba. Ngaba. Bozi la bango. Likasi. Likasi. Commune de Likasi. Grand Katanga. Likasi. Papa Mukendi.
azwa pe ya Jekamine. Likasi Jekamine. Ntsele na mama yele potabo soda Kamason Kamba Kamason Malembe ale pusana Kamason Ntsele wana Kamason wala dina sima commune de Nzadi na Matadi na Boma Nzadi Congo Central mama mayele swali susu pesa tika zongazali Kibumangu Selembao après photo Selembao photo à ne pas oublier le 12 octobre cadeau Bolo Babakasi Tokoya ko présenter cadeau notre Seigneur ba chorale Bosala belé le 12 octobre wana décision to mona bino moko 19 Kolo sa remercier Bino, a féliciter Bino. Merci Bisoto rappeler Bino le 2 juillet 2027. Mais bon, ça n'a pas été. Dans le 12 octobre, il faut que ce soit rapport à cadeau phare. Tous continuer, Titani, commune, territoire. Naba, Ozone de Kinshasa, Ngalema. Ozone de Kinshasa, Ngalema. Benda Makolo. Ozone. Ozone wana leki. Kaweno de Nkamba. Kaweno de Nkamba. Makala de Kinshasa. Toyokana s'il vous plaît. Boyoka kutia makelele. Kaweno Makala. Kankipako. Makala de Kinshasa. Kankipako de Nkamba. Malembe. Toyokana c'est pas le moment. Pardon papa. Makala Kankipako. Kasangulu. Fareki toyokana. Bino batu bosute toyokana makelele wana eleki. Fareki. Après Kasangulu, Rompwengaba. Commune Nzanza. Commune ya Nzanza. Commune de Nzanza. Rompwengaba, Nzanza, Bandalu.
Bazate. Mama Kembi, championne. Commune de Lubumbashi. Évitez tout là-haut. Kafuma, championne, Yohanza. Mbanzangungu. Kingabwa limité. Kingabwa limité. Kingabwa. Matadi Mayo. Papa Dieu donné à Dangol. Kingabwa. Matadi Mayo. Kingabwa. Matadi Mayo. Kingabwa Matadi. Ou bien Kingasa mission. Kingasa mission. Kingasani Lemba Cité. Azawapi. Lemba Cité. Balobi bozaka pene awa. Loma Mbanzangungu. Kembe. Loma de Mbanzangungu. Mama yaka. Sekebanza. Pasiata. Sekebanza. Oza na déclaration kotia makelele te zela programme nyonso kosila oya kokutana zela programme esila kodéranger programme papa te programme esili ya kokutana na bambuta ya UPN bambuta ya commission toyokani UPN. Kitambo, la géante là. Kitambo. Résoudre les problèmes. Kitambo. On a la commission va vérifier na balindele. Soki machine esota kindele yo oye bakopesa yo coupe. Kindele. Kitambo. Mama Mwilu limete Papa Nsota de limete. Papa Nsota ça va sur la banque. Lukula. Mwilu c'est Lukula. Na bas fleuve. Lukula bas fleuve. Nani Pepe yako sur la banque. Lukula bas fleuve. Kinza Wete. Papa Gilles va sur l'abattoir. Lukula Kinza Wete. Kinzao. Hein? Kinzao yeye. Zela. Kinzao yeye papa. Oh. Lukula yeye tient là mes problèmes. Masina mapela de Kinshasa. Masina. Mapela. Bongolo de Kalamu.
Papa Sali. Bongolo. Wasia Masambi. Masina Mapela. Masina Mapela. Wasia Masawa Nogi. Masina Mapela. Mama Kepe Vanda nao. Masina Mapela. Oyo Bongolo. Bongolo papa. Azate pesa nani. Masina Mapela. Bongolo avancé. Nani papa Ngonda yako sala Masina Mapela. Lukunga. Masina Mapela. Lukunga. Masina Mapela. Lembagar. Monga Fula Cité. Fula Cité. C'est là-bas. Monga Fula Cité. Ouais. Tchela. Oh. Papa Nani. Révérend. Tchela. Voilà. Après Tchela. Sans problème, les enfants nous allons y arriver. 10 dollars, tout le monde a juste des cadeaux. Ingeta papa. Avancez. Deuxième groupe, félicitations. Mais sans oublier, le 12 octobre, Toroya Pona. Voilà. Te représenter cadeau phare. Yangwana nous profitons encore de l'occasion. Baoye ba komisina nute, ba kendo komisa. Papa ça va mbongo converser cadeau phare. Il faut aussi pour tout le monde, on va pas être à 50. Ça il a 19. Bah joue toi na bato mike. Ma fleur. Félicitations. Mais Bobo Sanate. Rendez-vous le 10 octobre. Commune de Massina. Coupe. C'était photo Malamogo pour passer opération 10 dollars. Voilà. Waneza ya Tintsan toujours. Kaisa la photo. Opération 10 dollars. Toyoka
Kassim, s'il vous plaît. Tu commune à rubrique à $10. Non, Kivu. Ah, ok. Commune de Yoshima Lembe. Commune de Matadi. Fariki Soyo. Papa Gilaza. Fariki Soyo. Soyo. Maman Marthe Matete. Maman Marthe. Matete. Azako yaye. Saint-Ouen. CG. Matete, Saint-Ouen. Saint-Ouen, potem bongote. Bumbu. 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 Ntsele. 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 Commune de Mvuzi. Bumbu. Ntsele. Mvuzi nanda na sima. Mvuzi. Mvuzi. Lukunga. Zela tema. Ntsele ye wana. Mvuzi ye na sima. Lukunga telema. Kasavubu Papa Alpha. Kasavubu. Kimbantseke. Papa Alpha Potambango. Kasavubu Kimbantseke pusana. Kasavubu ye. Busima Kimbantseke, Kasavubu ye wana. Voilà. Kimbantseke pusana. Norubangi. Kimbiye. Mama Gerendowa. Potable soda. Kimbantseke Norubangi. Mwanda. Ozone. Kuza kwa kudi. Ozone zela. Kama nasema mwanda leka. Zela nasema ozone. Sankuru. Ozone Sankuru. Ozone Sankuru. États-Unis. Pai mondial solo tamazela. Zana sima. Après Sankuru, États-Unis. Zana sima papa. États-Unis. USA. C'est bien, c'est bon aux États-Unis. Ah voilà. Encore États-Unis, que nous sommes États-Unis. États-Unis. On a Sankuru. Il est beau. Masina Mapela, personne les sources na $10. Il est beau. Masina Mapela. Il est beau. Masina Mapela. Commune de Nzadi. Commune de Nzadi. Papa Mose. Kamason de Nkamba. Brazzaville.
Brazzaville. Révérend Passy. Ouais, Brazzaville, pousse la maman. Yeah. Maman Mwilo. Maman Mwilo, Papa Nsota. Okatanga. Okatanga, Papa Kabongo. Papa Nsota, Pota. Ciao ya. Okatanga. Iyo ya sawana. Mandangungu cité. Le 12 octobre, là. Mandangungu cité. Ouais, Mandangungu cité. Après ça, déjà. Après Okatanga, Mandangungu cité. Les Kaboy. Njili Tuku. Njili Tuku. Njili Tuku. Njili Yeyo. Bongolo. Wasia Masami. Mama Kepe Yaka Sigoyo. Papa Wasia Masera, Mama Kepe Yaka Sigoyo. Mama Kepe Yatinga. Loïse. Oh, retard. Bongolo Yohana. Nyangara. Nyangara. Nyangara Ngiri, voilà. Photo. Yes. Photo. Boka bola bango. Premier groupe. Après Nyangara. Batali Bosso Bolek. Décision le 12 octobre. Salamini pour un cadeau. Voilà. 12 octobre, c'est une chose à la Awa. Congo Brazzaville. C'est retourné à la fois. Ouais. Botala la temple. Qu'on doit s'en remercier Bino. Voilà. Mais rappelle toujours le 2 juillet 2027. Mais avant tout cela, cadeau octobre pour un cadeau phare. Ça bon, ça dit déjà. Nakomono le 12 octobre. Gerendo anakomona yo. Pour Bessanaté le 12 octobre, c'est tout comme au Brazza. Vous allez belé pour un cadeau. Voilà. La suite. Voilà, ça continue. La suite, Anvers. Anvers, Belgique. Anvers, Belgique. Kankipa. Kudenkamba. Anvers, c'est jeune à Zaki Anvers. D'abord. Bruxelles. C'est là. Bruxelles. Belgique, na Bruxelles. Azwana Bruxelles. Après, Matadi Mayo. Matadi Mayo. Matadi Mayo. Kipako. Azwa Kipako. C'est là on a tellement. Aussi,
Bruxelles. Ya Bruxelles. Voilà. Mata Kinzao Mbwete. Kinzao. Yo asako ya voilà. Kingabo de Limete. Papa Adangol. Dieudonné. Kingabwa ye. RCA. Bangi RCA. RCA. Bangi RCA. Otuele. Aze. Nibarama. Otuele. Nibarama. Kingasani mission. Kingasani mission. Kingasani mission. Kasambulu. Kasambulu. Kasai Oriental. Kasangulu Dosé. Kasangulu, Kasai Oriental. Voilà. Ça va. Ça va, c'est comme ça. Makala de Kinshasa. Kitambo la géante là, Dosé. Kitambo Makala Yohana. Kitambo Yakako mama. Oza ko citer bazo avancer. Kitambo ye. Suivi de Pointe Noire. Point Noir. Révérend patient aux Point Noir. Pointe Noire. Iyo yazali. Kaweno. Weno de Nkamba. Kinshasa. Kaweno Ngaba. Kaweno de Nkamba et Ngaba de Kinshasa. Bandalungwa. Bandal. Kaweno. Kaweno. Allez, poussana. Là, on va y aller, Massima. Kaweno. Après Ngaba. Bandal. Après Bandal, Bukama. Bukama, Mama. Bukama, Azakoya, Yona. Lualaba. Lualaba, Papa Mukendi. Bandala, Bukama, Lualaba. Papa Mukendi, Lualaba. Bukama, pour ça avancer. Kimpese. Lualaba, Kimpese. Lualaba, Kimpese. Papa Mukendi, Lualaba. Bukama, Lualaba. Kimpese. Kimpese. Congo central. Kimpese, Salamaki. Kibomango, après Kimpese, Kibomango. Kibomango et pas Basoda. Upen. Kibo Zela. Kimpese Yanazui. Kibomango. Kibomango. Upen Yohana. Commune de Nzanza na Matadi. Commune de Nzanza. Malembe. Dinanzei Malembe. Kindele de Kinshasa. Mama Belama Kindele. Révérend Belama aye. Mama Belama Kindele. Suivi de Hollande. Pays-Bas, Benelux. Hollande. CG, bien CGA, bien Maman comptable général.
Kanseta. Kanseta, Mama Mayele. Liège. Liège, Belgique. Kanseta. Kanseta, Liège. Yaka. Liège. Kanseta, Kanseta, Liège. Liège. Liège, Liège. Que nous avons sur Liège. Kanfuma. Kanfuma d'Enkamba. Kanfuma Kulungongo. Maman Nkeda Kimi. Kulungongo. Kanfuma, champion. Attaque. Kulungongo, voilà. Rond-point Ngaba. Mama Rond-point Ngaba. Mama Rond-point Ngaba. Yes, Tabapa. Selembao. Selembao. Montreuil, en France. Montreuil. Grand somme en France. Montreuil en France. CG. Kasaï Central. Kasaï Central. Kasaï Central. Kasaï Central. Kasaï Central suivi de Ouige, Angola. Ouige, Angola. Kikonka, Bukaya. Kikonka, oui. Oh, mais finalement il y a deux Ouige. Il y a suivi de Kikonka Njili Lukao Masina Kimbango Tuisana Selembao Si, ça va. C'est clair. Faut combien? 10. Ça, 18 Deuxième groupe avancé. Après tout ça, la photo. C'est là votre photo Basilis. Tuisana baza ko pusana kan kabila pusana sege baza pusana blameni pusana Manzangungu Seke Banza après photo. Bordeaux pe lokola na France Roger Aenda na Angola Dans mon cabine. Seke Banza liboso
En attendant, Kabinda Revenons, répétez s'il vous plaît. Azaka Yemoko. C'est là. Ah, quelque chose malheureux, bon. Ouais. Kabinda. Bon, maintenant, Mbanza Congo. Mais tout ça, on doit déjà. Non, noté. Tuisana. Avancez. Mbanza Congo. Kankabila Landa. Simamba. Mbanza Congo Yewana. Kankabila avance. Sekebanza di. Blamenil, c'est chez Yakozola Blamenil. Bordeaux. Bordeaux, c'est chez Yakozola. Bordeaux. Ojaenda. Bordeaux. Blamenil. Bordeaux. Ojaenda. Allez, Ojaenda, avancez. Photo. Allez. Abou ta photo. Ma marque, que nous avons. Nasuka tuko la fleurs. Sanaté juillet 2027 et surtout le 12 octobre. Il n'a compte à cadeau au Bessayou, il y a des filles. Bon, ça l'appelle Botika Makelele, s'il vous plaît, programme à papier Sinina. L'air Pesaka, coupe à cadeau. Voilà. Et ça la bangombe. Yo nyonso ko défiler nango. Ko le matin de biso la valeur ya biloko nyonso wana. Toyokani. Voilà. Soyo. Qui m'a dit? Belgique. C'est Général Belgique. Belgique, division unique de Boma. C'est là on a division unique de Boma. Papa Moza. Zala sima kuna sima. Luanda. Angola viva. Luanda. Province de Luanda. Kinzau. Nkamba Yerusalemu Nkamba ya kasana. Oba kado.
Commune de Matadi, Bisizulu, Tozanga na cadeau. Toujours cadeau. Bisizulu. Matadi Bisizulu. Voilà. Bisizulu wana. Makina Bumbu Masina Mapela. Masina Mapela. Zela Bumbu lega. Bumbu liboso. Bumbu kende. Masina Mapela zela. Bumbu liboso. Oh, mama. Masina Mapela. Nzanza. Nzanza Molakisi. Nzanza. Mwanda. Mwanda. Kasai Oriental. Kasai Oriental. Boma toujours. Commune de Mvuzi. Commune de Mvuzi. Saikaka. Mvuzi Matadi. Lukula Mvuzi Matete mama Marthe Matete yasa ye Njili Matete ye Njili tuko Njili Ale Njili Nsele mama Mayele Nsele Lukunga de Kinshasa Bukama de Ngiringiri Kasangulu Nsele Lukunga Bukama Kasangulu Zelanasi Kasangulu Bukama d'abord Bukama Kasangulu Ojaenda Angola Ojaenda Midaku Kimbanseke Zoya Ojaenda Ojaenda Kimbanseke Kikonka Kikonka Ozone Kankabila Kingasani mission Kankabila
Kinga sa émission. Suivez Ngaba. Ngaba Mabili. Suivi de photo. Donner de ça au positif. Donner de ça au positif. Kuna kutarayanda teja. Au positif. Yanda to sungabani. Opposa la taf. Papa Moussa. Ah, félicitations. Manyema na Idiofa vont s'approcher. Idiofa sawa. Manyema na Idiofa vous allez déjà pembeni. Nkolo asa félicité bino etikali kaka bozongi. Manyema na Idiofa Manyema kone. Idiofa sawa wapi Idiofa? Manyema azala. Mama azala. Idiofa pe Idiofa zero sakola. Mama. Idiofa. Manyema Mama Zela. Sans oublier le 10 octobre, le 10 son rendez-vous. Idiofa. Donc on présente un cadeau. Idiofa zakaka ye moko. Manyema ye Idiofa papa. Auti musika ye moko kaka. Tena konta Idiofa. Allez mama. Idiofa. Suivi de Esili. Bengi bakozwa fleur après bakozwa mbote. C'est la mission qui Pointe Noire, Bordeaux, Maman Mouili Mété, Daïpen. Pardon? Kibomango. Bozambote fruit. Photo. C'est le Kibomango. Lemba Cité. Bordeaux. Maman Mouni, Papa Nfota. Daipen. Kipesi Kindunga.
Prince Kindunga. Prince Kindunga, c'est là. Allez, photo. Le sénateur, le 10 octobre, le 10 octobre, le 10 octobre, on présenter Nini Kado. Voilà. Pour l'opération Yanzanzalo, na mémorial. Papa alobi musala na nesilite ndenge ni bapesa bako elingi koloba toza nano na ebandeli bapesaka coupe, c'est-à-dire bolongi yango. Papa alobi bakado nyonso wana ezala kado phare, ezala mémorial le 12 octobre, kasi condition nde tosilisa ndako ya Nzanza pesaka tata Nzambe kado ya ndambu te. Merci. Kutu toza nano na fondation wapi ba coupe ya Nzanza longa. Donc tosala effort soki nde ekomi sikoyo ngala ya comité mix Angola ba fleuve. Le compte a fait comité bisoye pona bango balobi procédure ekozala ndenge na bato mosusu te, bango ifo babandela na kado yango wana tobengi mpona kado direction générale mpo bango nde bato bazwaki révérend Omba. Comité mixte Angola Bafle. Révérend Omba Diambo. Omba Mondi. Alphonse. Oui. Toujours cadeau Luanda. Suivi de Chela. Commune de Mbuzi. Malembe. Mama Yomi. D'abord, après Tchela, Mbuzi. Quand ma nouvelle reçoit photo après Douana Souka. Après Kamba. Tosi toyesi bango baya kozwa photo baza 5 awa
Félicitations mon général, félicitations. N'oubliez jamais le 2 juillet. N'oubliez jamais le 2 juillet 2026. Bon, so l'équipe na Tchitchani, Tobengi, Nation RDC, comité mixte. Comité mixte RDC. Comité mixte RDC. Comité mixte Europe. Après comité mixte Europe, comité mixte Kamba. Europe. Toujours au niveau nation, comité mixte Angola. Europe. Comité mixte Kamba. Europe d'abord. Zéla. Europe après Angola. Ma province vous a déjà prêt. Parce que Europe est trouvé la Kamba. Province de Kinshasa. Après Kamba. Europe Toké. Après Kamba. Europe. Kamba. Angola. Province de Kinshasa. Province de Kinshasa. Ville province de Kinshasa. Opération Tintan. Tintan toujours. Kinshasa. Congo central. Kinshasa. Ville province de Luanda. Kinshasa. Après Congo central. Province de Luanda. Après Congo central. Après Luanda. Manza Congo. Wish. Province de Wish. L'Union Sinisate. Naya Kabinda. Wish. Enchaînement direct avec les entités. Gili Kilambo. Commune de Selembao. Commune de Matadi. Boyeba ete oyo tozo programme ya Tchitchani na bino élection ya Atadi bobo sanango te bobo ya lisusu tozala dino tozala comité mixte bana nkole te mais comité mixte bana nkole Njili Kilambo Mvuzi Selembao Bisizolo Matadi suivi de Lukula Lukula Chela Lukula Pusana Chela Lukula Chela Simaya Bungu
Comité mixte Bombo, comité mixte Nzadi, comité mixte Ozone, comité mixte Ozone, comité mixte Anvers, comité Anvers, suivi de comité mixte Kasavubu, Anvers, Kasavubu. Anvers, Kasavubu, Lofo, Kasavubu. D'abord, Kasavubu. Anvers, après Anvers, Kasavubu. Après Kasavubu, Lofo. Kasavubu. Allez, Lofo. Kasavubu, Sima Lofo. Bruxelles. L'oufou toqué, Bruxelles, comité mixte, Lembagar, comité mixte, Lembagar, comité mixte Lembagar. Saint-Ouen, Inga, Liège, Matete, Saint-Ouen, Düsseldorf. Saint-Ouen d'abord, Düsseldorf et puis Inga. Düsseldorf, Inga, Liège, Kabondo, Kabondo, Azwa, boka sa photo mbala moko, poto continuer. Félicitations. Mais bon, ça n'a le 2 juillet 2027 été. Donc il faut encourager. Na base à comité mixte Bobo Sain le 12 octobre pour la cadeau phare. Bobo Sain a voté. Il faut
Félicitations, félicitations. Mais Bobo Sanate, le 2 juillet 2027. Œuvre, cadeau, suite, Matete, comité mixte Matete. Comité mixte Matete, comité mixte. Toujours personne. C'est une construction. C'est une construction à taille. Donc, c'est une construction comité mixte. Matete, suivi de Saint-Denis. Saint-Denis, Mwanda. Kimbantseke Kinzamwete. Saint-Denis, comité mixte Saint-Denis. Saint-Denis. Saint-Denis, comité mixte. Comité mixte. Babengaki Matete oboyi oya. Oh, mais Kimbantseke azana no awate. Saint-Denis, Mwanda. Kimbantseke. Suivi de Mwanda. Mwanda d'abord, Mwanda d'abord. Zela maman. Mwanda d'abord, après Mwanda Kimbantseke, après Kimbantseke Kinzamwe. Kinzamwe de Zerana. Mwanda. Au moins, l'état nayo. Et le monde ici qui me colle. Avec Kimbantseke. C'est bon. Mwanda Kimbantseke. Kinzamwe ta salle, c'est déjà. Delvo. Comité mixte. Suivi de Delvo Ipen. Comité mixte Ipen. Suivi de Azoya. Kalamu de Bongolo. Comité mixte Bongolo. Lutendele. Mama Lufidi. Lutendele. Suivi de Kalamboma, conseiller général. Kalamboma, Kalamunaboma, Kisenso, Makala, comité mixte toujours. Toujours une construction. Kisenso, Makala, Ngaba. Kisenso d'abord, Kisenso après Makala. Kisenso.
Ngaba. Mission 1, Zambuzi. Kisenzo. Donc, il y a Kisenzo, ça va me quitter. Zéli. Kisenzo, Makala. Ngaba. Mission 1, Mbuzi. Makala, Ngaba, mission 1, Mbuzi. Mission 1, Mbuzi. Mission 1, Mbuzi na Matadi. Mbuzi, suivi Mvado. Kinkanda. Mvado, Kinkanda, toujours à Matadi. Kinkanda. Mvado za wapi? Si wobo za mibale. Mission 1 yo. Boko misato. Mission 1 azui. Allez, Mvado wapi? Kinkanda. Lalu Kinshasa. Lalu la Kinshasa. Monga Fula Cité, comité mixte. Monga Fula Cité. Suffit de Monga Fula Cité. Azoya. Lemba Cité. Monga Fula Cité, Lemba Cité. Sala Noki Lemba Cité. Suivi de Suivi Lemba Cité, suivi. Nzanza. Ezana msinsa na botongi kuna ekasi. Nzanza. Rompo Ngaba. Comité mixte. Makala. Rompo Ngaba. Suivi de Nord 1 Matadi. Commune de Mbuzi, bien sûr. Bandalungwa, Ngaba. Nord 1. Bandalungwa. Bandal. Ciné Palace. Ciné Palace Matadi. Lukunga Kinshasa. Lukunga de Kinshasa. Maman Kwakiadi. Yauza Maman Kwakiadi. Yaga malamu. Suivi de Safari na Matadi. Safari Toki. Sud na Mbuzi Matadi. Section sud na Mbuzi. Section sud na Matadi. Comité mixte. Il y a comité mixte. Allez, photo après Kulungongo. Photo. Après photo, cadeau à 5 points. Il faut bien aller. Cadeau à 5 points. Non, après, parce que ça n'a
La mérite. Ok. Donc, cadeau, 5 points. Bien à 5 points pour le cadeau. Et puis, mérite. Parce que ils ont unique, il va faire. Dans la temple, maman, dans la temple. Baluka, dans la temple. Quand on a papa, tu mets dans la temple. Félicitations. N'oubliez jamais. Ah, bien. Les 2027. Mais le 12 octobre. Ah, 12 octobre. Cadeau phare. Ah, cadeau phare. Dans l'entretemps, nous demandons de s'approcher, tout comme le passé de division unique de Bas-Fleuve. Approchez-vous pour vos coupes. Responsable de Paris Saint-Ouen. Ceux qui approchez-vous simplement. En attendant que les autres se fassent. Kolo a remercié Bino, mais Moutamakioda, Bayibsaki, Bobo Sanaté le 2 juillet 2000. À cadeau phare, il y a le 12 octobre. Boki Maté. Bon, pour le cadeau, c'est coupe de mérite na pasteur. Division de Baffer. De division unique. Du Bas-Fleuve. Ah, Daniel Nassé. Sur place pour gagner sa photo. Ah, Bazami Ngité a eu charge à comme Faki Nankaba. Yawano Yoki Ndado mérite. Bon, $10. Kuna a comité central Bruxelles, comité mixte Kinshasa, suivi de $10, suivi du Congo central, suivi de Saint-Ouen, suivi de Camp Jérusalem, Saint-Ouen, Bruxelles, Anvers, Düsseldorf, Saint-Denis. Saint-Ouen, il y a Saint-Ouen, Saint-Ouen, Azalka au Calabiste, comme Benga Saint-Ouen. Sima. Saint-Ouen, Nkamba, Bruxelles. Bruxelles, Anvers. Balabana. Saint-Ouen, puis Kamba, Sima. Kamba, Bruxelles. Après Bruxelles, Anvers. Après Anvers, Düsseldorf. Après Düsseldorf, Saint-Denis. Après Saint-Denis, Liège. Ceux qui paient Bruxelles à la Nyonso et à Belgique, Yekak. Allez. Saint-Ouen. Kamba, Toké. Opération $10. Comité mixte. Kamba, Bruxelles, Anvers. Anvers. Düsseldorf. Bon. Saint-Denis, na Liège. Bakozela l'air de récompenser
Rwanda lundi. Mais dans l'entretemps, tobenye awa bazokanisa foto tobenye bandeko ya Kabinda, province de Kabinda, banda provincial na bango na ba district na ye Nikuto, Buguzao, Tandozinje, Liambo, Ngoyo, bana ba responsable ya bana na responsable ya ba épouse Chela, Lemba Cité na Palumuzulu. Voilà compte de Fareki compte ya Fareki bazo wa mote ya papa Kabinda pe akozala na droit na ninda ye to la provincial ya Kabinda ya na musala basali alamu comme ça bokozwa ba couple na bino bokozwa ba couple na bino bozala chela comme ça bokanisa photo ala baena ba bidon ya ba mafuta ezaki ya mingi penza. Tanto zize Liambo Ngoyo ba responsable ya bana district ya Chela zela nano bana Kabinda ba Kabinda esili Chela Kai Lemba Cité Sai Kaka Kai Sai Kaka Palumuzulu après Lemba Cité Palumuzulu Pano Muzulu azali wapi? Swambote bokanisa pe photo tozela to de normal lundi. C'est rapide, c'est vraiment rapide. Boya Yangai rendez-vous le 12 octobre pour le cadeau Molimo Monson tous les 12 octobre. Photo ya share ya bino moko ya kaka bokomisa munene boyesa munene boshaka na bandako na bino bobimisa yango ebele toya kokitisa oyo général comité mixte na ba généraux kota bakati Est-ce que ma fleur les a pris? ingeta papa fleur ezali Rivuli alitoka Mreta yentangu kidomo ngatu kwa bazo kubriski bato boy na kombe tata ya mwana pete ta Molimo Santo
mambo bongo tosenga maloba epai ya papa faki esamba twa bombo faki toya kolekisa bato ya bombo rapidement. Allez, tata bayalozi. Faki. La continuité, la mariage, il y a les 4 juillet, les 4 juillet. Bandeko ya Nouvelle-Jérusalem, cette fois-ci, Aza bango mon côté. Esemezali na libota moyindo osepela tango si ekokaki 4000 moyindo osepela tango ekoki bolozilwayo elingi indépendance spirituelle. Vive la
Jérusalem. Cette fois-ci, boum, Bangowana, mariage, Ndokande, matete pas la lipongite, matete pas la lipongite, matete Bayewana, toujours la carte à mariage, le 4 juillet. Oh, Indo, oh, c'est là, tango koki. Merci Faki. Merci Faki. Merci Faki. Merci Faki. Merci Faki. Fareki comité mixte oye na kombo ya tata ya mwana pe tata tanto tozwa position ya malamu tolanda epai ya papa tobosana te zali mokolo ya yenga lobi yango tokosala dépôt ya bafleur na kinlongo na tongo. Donc avant tokota ndako ya nzambe, c'est-à-dire vers 8 heures déjà, mise en place terminée pour na biso comité mixte na fareki po tosala dépôt ya bafleur na kinlongo mokolo ya lendi sima ya mabondeli na biso ya tongo nde yango tokokende na tati na banza programme tosimba yango malamu na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo yawe mokeli bana na yo kobanda bankole pe comité mixte Angola ba fleuve mokolo bayebi yango kasi mayema zali koleka na mokili yo moko obosani likambo moko te pamba te yo moko oningisi mokili yango nzembo toyembaka botika mokili monguluma ngai nde mutu nakoya kopesa kimia kasi malgré mokili ngulumi bana na yo bafournir effort po ete tomata ero emonana te bandeko na biso oyo batikalaki ntango tokozonga bakozanga te kotuna biso kuna bouti nkamba alobi nini posa ya papa ezali nini biso mpe soki osikidikisi biso te tokozanga oyo tokoloba na baninga ba oyo batikali idina sedi eto wa nzambi eto tango ifweni mpasi wo bakafulu wasikidikisa bana bako Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Oye, espoir du monde, l'église universelle. Nkamba oye! Nkamba oye!
Nkamba oye. Oye, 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 Yerusalemu yamba, Likunganga, Tata Nzambi, Umuisu, Tata Mwana. Fareki oye. Fareki oye. Fareki oye. Oye, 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 Suse, Asine, Vivonante. Comité mixte oye. Oye. Comité mixte oye. Oye, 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 Zona. Papa Simoki Mbaonkiangani oye. Papa Simoki Mbaonkiangani oye. Papa Simoki Mbaonkiangani oye. Oye, Papa Simoki Mbaonkiangani, Mwana Belela, Wazola, Wagenizola, Kaka, Yani Kaka, Kaka, Yani Kumeka. Yandikele. Tata Mwana wape Tata Molimo Santo. Milulu na biso ya le 2 juillet. Oye pesemela kole pe comité mixte Angola na Bafleuve. Tenge papa de la ville à l'Obéli Yango. Et à la comité mixte. La date où il y a le 2 juillet. Bunyoso. Tata Molimo Santo. Mukimba Mkiangani. Atiaka motema. Ya fête ya 8 juillet. Nkamba etili lisusu na ndenge ya kalate. Nkamba mokili ebandi kososola. Awa babandi kososola ndenge Matei toyoki na tongo na tata pasteur atei biso. Koloba katango nyonso ete kinya bimba ekouta wapi? Engeli ete tolanda malako oyo ye moko papa Simoki Mbango apesi biso, mama Mwilu pe papa Kisolokele, papa de Ngana pe papa de Ngenda Kontima. Makambo misato bapesi biso bolingo, mibeko pe misala. Kasi aye kobakisa eke tango tokolobaka malamu tosalela po makambo mibale eza boye te. Soki toza koloba tozali kosalela yango te, Tata Molimo Santo tozali kosala mosala ya mpamba yango na esika malamu tososola likambo yango biso bankole Angola pe Bafleuve. Emonani ete na mobu oyo timoke komata moke bamoye pe emonani mingi te. Ndenge toza kosala Yerusalemi ekomi na makambo ebele oyo eza kosenga nde mbongo, eza kosenga mbongo. Mapamboli oyo tokozwilaka ekokutaka wapi? Yerusalemi. Na tango toli kokanga motema
toyema mpona Yerusalemi ete topesa malamu tokanisa malamu toyebi eke mikakatano ezali kasi na ntango toyebaka ete Yerusalemi ya kala etongamaka na mpasi mpe oyo ya sika ekotongama to ezali kotongama na mpasi ya koleka eza boye te. Ntango kuna na Yerusalemi ya kala batongaki Yerusalemi bazwaki nini? Mapamboli. Bongo biso oyo Yerusalemi ya sika mapamboli tokozwakela biso tokozwa tozala kaka bana ya kotindama ndenge papa Simuki Mbangu Kiangani aza kotinda biso. Soki tolobi ete kala etongamaka na mpasi bato bangesoni bazalaka eza boye te bato na ebele tolanda bango te po biso bankole tokoyembaka ntango nyonso tokangama tunayeronga kwe kanju tukilwani ndaka tipepete kibeni kabwekwe Angola toyembaka nzembo kunga tuyimbilanga kuna Angola kabwekwe bwabu kuna Angola mama wonse matamoneka kuna voka tuna makesa ko tuleni vilako futi vila kanzi ngato afididi kanzi tata nzambi ya kutufila tata ko kabwekwe mama kipavita kwetu kutukusosela tata simu kukunkamba kaka mayombe kunga tuyimbilanga vo ebatata ibamama tuwabokela bakota kwao yokota kwe nkamba we iwaunga wetu ze nkunga una kumayo ijau mayombe kana muyimbu ina yamebanda tangu ina donke titsani donke nani kebikana mutidu ina ve ubabokela bakota kwa nzaza ya juga timeya ya titsani yabanda ka depuis 1951 na 51 mevutuka liaka kasi batu mevu yombe donc bafleuve boma partout yao na aneya kisalme monana mingi ve sadisa comme ça ya monana mingi toyebiete la charge mingi ya biso ezala bafleuve Angola pe bana nkole po juillet etalinde biso mais ndenge tosaleli nayebi te na badepense tozo kosala soki eloko moke mpona memorial enzanza longa mpe eza kozela biso eza boye te yango topesi rendez-vous ya le 12 octobre pour cadeau phare monanité nzambe asalisa sensibilisation ezala makasi totala nzanza longa totala pe Montréal boko s'organiser po na cadeau phare tosengaki $20 eza ndenge wana
ngona nzanza longa tosenga kikombi $10 bongona memorial $10 $40 soki tata nzambe ke banda lelo to kangisa $40 na biso na suka sanza soki to kangisi totala teke bon totala ti bale 15 septembre malgré que zaba sanza oto zongu sakabana classe kasi banda lelo ti na $40 tata nzambe asalisa soki po kopesa ya koleka mabe ezali te soki totali na kati na fareki toza à peu près 6000 kole eza ndenge wana ingeta papa mkumbwa se mwana tata mwanda vela recensement ya ntete twa sadidi donc faut ba on sonu munzami mabo tela manga konso kalo mingo bankole lutelama tunalwa kama voto vangi di dampina yina salu sikya moneka lusaku monu to tam pamboli esitozwa pasi oyo bankoko na biso bamonaki babote na biso bamonaki ezali mapa biso esika wana tobongisa $40 ezala comité mixte Angola ba fleuve pandimi oyo toza na ba fleuve ingeta papa Chine populaire ingeta kuna mbeko luti di bankole kuna mbeko luti di kabu di bankole kuna mbeko luti di kabu di bankole ingeta papa mure sans moto sadi sambe apambola ndenge tosengi $40 totonga nzanzalonga totonga memorial pe cadeau phare na biso pendant le 12 octobre nzambe asalisa apesa biso banzoto makasi misala na biso epambwama na esika wana po ete pamboli toyokani ingeta papa parce que tata molimo mosantu ayebi motema ndenge papa liangenda alobelaka yango ndenge toza na kati na lingomba moto na eza na moto moko te oyo azangi tasala biso nyonso tobengami croyant kimbangisi tobandima tata simu toza na tashe na motu moko moko oyo tokosalaka donc ala tokomplete batashe na biso ndenge esengeli po ete tozwa mapamboli me likambo ezali kokende ete mokili mobimba miso na bango wapi na Yerusalemi tozokomona eke basi mokimba mokiangani akomi rare eza boye te bongo papa rare mpona nini oyo bayaka na ndenge Nikodeme Nikodeme yakisi nini na kombo tata mwana pe tata molimo santo Nikodema amonaki makambo nkolo oyo asalaki na moi ntango apetolaki ndako ya nzambe eteki banganga nzambe na bafarisayo na basadukayi alobi ata moto moko azongisi te atali ye na elongi alomonaki ete foka naluka mwa ta na butu tosolola parce que
bakoleve ekopesa bien te ndalokaki mwata na butu akendeki basololaki makambo osali vraiment ekamwisi biso mutu moko tokokosala biloko ndenge wana okobutama mbutama ya molimo epesaki epasi tala age ndenge na mbala mibale na libunga mama na nga koloso seketi te faut changer mentalité kobungula bizaleli nde papa sosolaki mpe parce que ntango baza kosola boye alinganga nzambe monene kati na Israel este makambo oyebi yango te donc eleki ya molimo na bonzoto vraiment elekelaka biso même oyo bozali koyebisa molimo donc bososolisa biso po ete toyeba bino totambola ndenge bino bolingi na kombo tata mwana mpe tata. Merci papa directeur. Yango papa zo mbazo ya mingi mwaya kopema kutu ezalite esoki bango bazozwa bongo biso moko bana ndako bele ngeta papa eko matokani ngeta papa tozala bana ya botosi misala na biso ebanda koleka makasi malamu pe banzoto na biso ezala makasi tokani ngeta papa mabondeli na pongonga si ekei 18h passé moi tokota na mozole ezali te mozole na biso po totia bafleur lobi na 8h juste tobanda po ete 9h30 ekokani ngeta papa po ete lundi tokokende na tadi kuna makabo mpe ya kitoko ezali kuna bamindele bakendaka kuna bayokaki mawa kotuna eske mutu mwindu ngiste eske toza kososola esika oyo soki esika nini ya mapamboli esika ya mabonde me biso toza kososola mpenza te makuna soki ebongi mpenza ndenge esengeli ndenge bapapa balingeli yango soki tokomonaka ete na Angola bato tosalaka esika wana ezali na mabongisi na ye moko papa Mfuma Mbanza ndenge bayokanaka bango misato bakapita oyo bafandi na bilanga wana bazalaki baangole na bandeko na biso ya ba fleuve yango mpe esika wana epesamelaki epai na biso po soki tosali yango mapamboli eza boye te yango tomoni ete lelo moi tokontinue ezali te na mozole lobi na 20h30 osilisi tokoti ndako ya Nzambe nsima ya libondeli ya ntongo tomilengela po tokende na tadi kotala mwa misala oyo esalami kuna mpe totala oyo ekokontinue ndenge tokoki kokontinue yango biso nyonso mabondeli makasi ata molimo santo apesa biso banzokasi bamalade ekende mosika tosengi mpe mapamboli na misala na biso totonga Yelusalemi tosilisi boye kombo tata mwana tata molimo santo amen, amen. Imbangisme oye banko komite mixte oye ika tokubekela moko twatonda lusia musu tutambuli kwa seli yetu wa Nzambi yetu muzola kwa se mwana etata mwana velela mukombo se ye mwana ye tata mwana velela sika libere place na limemia nyonso basurveillant bakota pona honneur ya papa
qui commence bien, finit bien. Le 2 juillet 2026. Mobinde ezali mokolo tokotya ba fleur na Kilombo. C'est 8 heures. Kobosa na Vunda vala fulu kondo kanikuka mpungi ankoro lu susumuka mkindu lukandama di mukunda lukunda ntinu nzizu sukatata ngengisi Lokula tosamba seye mwana ye tata mwana velela tukutondele tata lukelo tata lani ye tata lengenda kuntema mfumo longo nzambi sitatu za nlongo za vile kibango kyangani pevya nlongo nsadisi kadi nlemvu akusikila nga muntangu yika imani yekinkuyikisikya kumumbala nge watu zola idina watu filisila mwana ku Yesu Kristo ndona wasisa wete wazulu wayizi tambule lufola nsomi vakuluzo menga yemaza bemfutu Yesu Kristo gekituka lukulu kwa betu munge tubonde vuvu kyetu munge mwana mpuluzo wetu
ngepo watu sanina vokwenda ukwenda onda kutulombela nsadisi ulemba ninza silo nuzizilungana na mutata Simoni Kimbangu yani utukutikisi mumongo wa mbanza mbola nkamba ikitukilivo Yerusalemu lyampa twayiza munovovamo nkinzi uvyokele munovovamo kanele voka kadi kuna tali tunakwenda kangila kono kansi tutondele mumawonsu mautuvangili tawe fweni mpaso utavambana betu yebetu tuvambananga nge kuvambananga yebetuko mbazi lumingu dina likubikili kwa beto mulumbukia luvundu bika gyatuvana luvuvamu yedyasakilikisa nitu zetu yenula mpe mbuta za libundu zetikweza mukumakyale wijuye yenkinzi meonsu na tetu na nwaka muna nkinzi wa lukulu muna le 29 juillet tulombele maonsu na mavyokila kutsa wisa yelendu bebenu batatu banlongo muse mwana yetata mwana velela nsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa mtata nzambi wasi yo ntwadi ongtata mwanda wa velela bika kwa masigilanga kwa yelemvu se ye mwa ukunda ntinu Lukula moko Comité mixte oye. Fare wauntangu yifweni mpasivoto wayangala lizikupu zetu twende na Kiambote
presque. tozala na esengo bapapa bazali koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. mokili mobimba bayoki bino nde bakotya kimi nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tolukelanga na maboka banani balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fu balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisango banzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des Pèlerins de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sur YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement. C'est du nouveau. Les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, des émissions et les cultes en direct d'un Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presque Nkamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officielle, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant.